Voilà, amis téléspectateurs, napesi bino mbote bipai biso bozwi libaku ya kolanda biso. Toza lundi 7 août 2023, tobandi poso ya sika. Nzambe abatelaki biso na poso eleki, akoti biso na poso ya sika. Merci na Kolo, le maître de temps et de circonstances. Batata, bamama, bandeko, encore une fois napesi bino mbote, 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 mbote bipai biso bozwi libaku ya kolanda biso. Soki bokopela na émission ya lelo, bopesa mare Anata Ondi, équipe technique, totangaka bakombo na bango mpo boyeba ke ti tokomelaka bino na bandako, tozalaka, ezalaka par magie te. Eza na bato oyo bazosimba masini mpo biso to atteindre bino na bandako na bino. Lelo toza na Nathan Ondi, banzi boyebi bango na bakombo Kupar Bola, Veambata Mwana Barumbu, Mike Kamwaka, Sulemboyo, Gimputu, le grand maestro. Voilà équipe technique oyo toza na bango awa, oyo bakoaider biso mpo bona na biso na bandako dans de très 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 bonnes conditions. Merci encore une fois de plus, amis téléspectateurs. On va mouiller le maillot dans quelques minutes, mais on va éviter de confondre vitesse et précipitation. Voilà, tofungoli Santiago Bernabéu, tofungoli Camp Nou. C'est donc parti, amis téléspectateurs, pour le meilleur championnat du monde. Terminé avec le 9e jeu de la francophonie. Le week-end a été chaud, très chaud à Kinshasa. Beaucoup d'embouteillages pour la francophonie. Nga nazalaki na stade Tata Raphaël samedi avec les enfants. C'était très chaud. Kitoko mingi. Et le 9e jeu de la francophonie esilaki lobi, dimanche 6 août 2023. Lelo, amis téléspectateurs, eza nango facile mpona sujet. Ndenge tolobaka, Canal Presse, on traite rien que l'actualité. Lelo tokotraite actualité ya ba 9e jeu ya francophonie. Tokosolola yango na ba biangami oyo baza déjà na vestiaire ya Santiago Bernabeu na Camp Nou. Bokomona bango kala mingi te. Sujet yango: du 28 juillet au 6 août 2023, la République démocratique du Congo a organisé le 9e jeu de la francophonie à Kinshasa. Question: que peut-on retenir de l'organisation de ces jeux? Tentative de réponse na émission ya lelo. Na bandeli sujet: du 28 juillet au 6 août 2023, la République démocratique du Congo, bajoueur bokota prebozela. Du 28 juillet au 6 août 2023, la République démocratique du Congo a organisé le 9e jeu de la francophonie à Kinshasa. Que peut-on retenir de ce jeu awa na engumba mokonzi Kinshasa, ndenge esalemaki lobi mpe esilaki kitoko? Bolandaki yango malamu, ami téléspectateur. Tokosolola yango na kati ya émission ya lelo. Batata, bamama, bandeko, merci et bon retour au pays au directeur général de l'ONATRA, Martin Lukusapanou, qui est rentré hier après périple na Europe. Azalaki confirmé comme DG ONATRA, mais azalaki te, azalaki na mikili bapaya. Il est rentré hier, Martin Lukusapanou. Je suis sûr et certain que ntango azokóma na bureau na ye na ntongo, il sera bien accueilli, accueil ekozala chaleureux na niveau ya ONATRA. Bon retour, l'aigle, le visionnaire Martin Lukusapanou, confirmé directeur général de l'ONATRA. Pembeni na ye, il y a toujours un homme. Il s'habille toujours en chemise présidentielle et cette chemise coûte tellement cher, il faut être cet homme pour l'acheter. Il est chic, il s'appelle Michel Wabika, le chef du gouvernement. L'homme qui est toujours aux côtés du DG de l'ONATRA, Michel Wabika, le chef du gouvernement. Merci na yo. Alors, nous avons un communiqué de presse ici. Tokotanga yango, vraiment mobimba. La direction de Canal Kin Télévision est surprise d'apprendre qu'un article publié concernant le docteur Denis Mukwege sur le compte Facebook La Voix de la RDC lui soit attribué. Canal Kin Télévision s'est dit autrement concerné par cet article à contenu immonde à l'endroit du prix Nobel de la paix et dont l'auteur et les liens apparaissent clairement. Canal Kin Télévision est indigné par ce genre de manipulation qui est de nature à toucher à des personnalités qui méritent de la nation pour des raisons inavouées et se réserve le droit de poursuite contre toute personne mêlée dans le genre de démarche. Fait à Kinshasa le 6 août 2023, José Adolphe Voto, directeur général. Voilà. Nabanzi bolandi yango, bino bato bo pirataka ba compte Facebook ya bato, ndeti boto pirate compte Facebook ya Canal Kin Télévision. Yo ma yo tiango na compte na yo moko, mais opirate mpo olobaki Canal Kin nde mutu, compte ya Canal Kin nde mutu ekomi makambo mabe mpo na docteur Mukwege. En tout cas, Canal Kin alobi eza ye te. Boutolanda communiqué ya directeur général Adolphe Voto. Donc eza ye te moto wana pirate. Donc akeba, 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 akeba mpo akozwa bapoursuite judiciaire pamba. Éviter, éviter de pirater bacompte ya bato. Canal Kin Télévision, par l'entremise de son directeur général, est donc clair là-dessus. Voilà, le 9e jeu de la francophonie Coupe Bola. Et c'est là qu'il a lobi. Nalobaki, du 28 juillet au 6 août 2023, la République démocratique du Congo a organisé le 9e jeu de la francophonie à Kinshasa. Question est simple, que peut-on retenir de ce jeu organisé à Kinshasa? Coupe Bola, si tu peux me faire entrer les joueurs qui sont déjà dans le vestiaire, il y a Santiago Bernabéu, na Camp Nou, ekozala bien mingi. Kupar Bola azokima mbango po akotisa biso bavestiaire. Merci, vous êtes de partout en train de nous suivre, vous qui êtes éparpillés à travers le monde. Napesi bino merci, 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 merci. N'oubliez pas Canal Kin Télévision à travers sa grande émission qui est Canal Presse, le meilleur championnat du monde. Eza toujours wana po na ko servir bino. À l'issue ya bajeux wana, malembe malembe, boyebi nde tokabolaka opposition kote oyo, majorité kote oyo. Le Maroc ebimi bongo ya pays ya yambo avec 58 médailles. Le Maroc avec 58 médailles, dont 23 en or. Le Sénégal, 25 médailles, boyeba yango. Et puis la République démocratique du Congo, 34, hein, si na précision, voilà, 34 médailles au total. En tout cas, une très bonne, très belle prestation de la République démocratique du Congo. Le temps que bajoueur bazolata babottine, bazokota baba, baya, ngana koloba boye, maintenant nous avons des sites, toza na ba installation sportive complètement réhabilitée. J'étais au stade de Tata Raphaël le samedi. Eloko nga na koloba, eloko mpe naza kobanga, ezali suivi na maintenance. Suivi na maintenance. J'ai vu le samedi na stade Tata Raphaël pour na match ya contre ya 4e place. Le Niger ebetaki na équipe ya, ezalaki Niger na nani? Niger na Benin. Voilà, Niger na Benin, un but partout. Na suka bakendaki prolongation te, babete mambo bapenalty, équipe ya Niger egagnaki. Basupporters bani bakota na terrain, bamboa wana oyo elandaki bango. Moi-même, j'étais au stade avec les enfants, nasi balapaki. C'est bien, on a maintenant. Des installations sportives complètement réhabilitées. Eloko nde sikoyo ngai naza kobanga eza maintenance na suivi. Bokomona awa ba jeux ya francophonie esili, eloko ya liboso ebeba eza bongo ba toilette. Oyoka o ba toilette ebanda obeba, oyoka o bashege bazongi na bango susu na Martyr na Tata Raphaël, okoyoka o batie balocataire na bandako wana ya bapréfabriqué ya Tata Raphaël sans que l'État yeba. Le samedi, j'ai eu à parler avec bato baosala misala na stade Tata Raphaël. Nayebisi bango, on va suivre ça de près et on va dénoncer. Po biso bacongolais tolala na habitude mwa mabe. Okoyoka bandako na bapréfabriqué ya stade Tata Raphaël, botie balocataire, l'État yebi te, bozobenda mbongo na cc. Évitez ça. Batravailleur wana bayebisi na bino Zulu, on va vous informer minute par minute. Moi, je vais dénoncer ça parce que le gouvernement a fait un effort pour réhabiliter l'installation sportive. Tobatela yango, bandeko na ngai. Eza te ke match ya Linafoot, Kupa Bola azoyoka ngai na Yannick Zwiki, eza te ke match ya Linafoot na stade, soit Tata Raphaël, soit Martyr, équipe na bino epoli, bobuki bakiti te. Tobatela babiloko na biso. Lelo ekomi bien kozwa bafoto na stade Tata Raphaël, kozwa bafoto na stade de Martyr, kozwa bafoto na stade Tata Raphaël, kozwa bafoto na stade de Martyr, c'est bien parce que tolelaki lelaki awa, toza na baterrain ya mabe boye na boye. Lelo babongisi yango. To éviter, tobatela yango malamu, tobatela yango malamu, parce que jusque là le stade de Martyr n'est pas encore homologué par la Confédération africaine ya football. Malgré réhabilitation nango, mais le stade de Martyr n'est pas encore homologué. Avant que le stade de Martyr soit homologué, il faudra que les inspecteurs ya CAF, sur demande ya FECOFA, baya lisusu pour la visite. Mais jusque-là, le stade de Martyr n'est pas encore homologué. Et jusque-là, les Léopards vont jouer la dernière journée. Ya ba, éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations, Côte d'Ivoire 2024, na Lubumbashi. Jusque-là. Parce que le stade de Martyr n'est pas encore homologué. Alors, tobatela, bandeko na ngai. Tobatela. Surtout nga bobangi na ngai eza mingi na stade Tata Raphaël. Bobangi na ngai eza mingi na stade Tata Raphaël. Pour biso ba Congolais toza faible na suivi na maintenance. Est-ce qu'il faut donner ça à une entreprise étrangère pour la gestion? Faut qu'on paie ça, faut qu'on privatise yango. On ne sait pas. On est la décision du gouvernement. Mais tobatela yango. Pour okoyoka après quelques mois, ba locataire bakoti na bandako préfabriqué, l'État yebi te. Évitons ça. Lelo stade Tata Raphaël est comme un site moko touristique. Là où on a pris des photos avec les enfants le samedi, bana, papa baye na bana na bango, et ça eloko moko ya bien. Parce que tozalaki kolela. Donc ntango nakoti stade Tata Raphaël, je me suis rendu compte ngabi, oh, c'est comme si nakotaka stade Zamalek ntango nayaki na Égypte. Stade ebongi, mais tobatela yango. Oyoka o balongoli barobinet, oyoka o toilette etondi, oyoka o ekomi salité, oyoka o bakomi olongola bakiti. Soki ekipe ya bakupar bola obo ekipe ya bayaniki nzuki epoli na Linafoot, bomobuka bakiti. Non, tobatela bainstallation sportive wana. L'État aluka maintenance ezala makasi, suivi ezala makasi. Biso nde tokolanda. Soki tomoni kaka mbeba, toye tobeleli. Soki tomoni mbeba, toye tobeleli, parce que aujourd'hui on peut organiser une Coupe d'Afrique des Nations ya basket par exemple, tokoki koorganiser une compétition africaine ya handball. Po liboso ezali kobetama na stadium ya Martyr. Moi, je suis sportif. Mbula soki ebeti, stadium etondi, match ekatani, tokoki batama na entrée 13. Lelo bagymnase na biso ezorépondre na banorme internationale, on peut organiser une compétition internationale maintenant. Alors tobatela yango. Évitez le shege au stade de Martyr et au stade Tata Raphaël, évitez ça. Po bango baa na badésordre bato wana. Mpo na ngai, na osenga kutu garde républicaine etikala kaka na bainstallation sportive wana, batikala wana, batikala wana, mpo tobatela yango. Oyo eza likambo ya opposition te, eza likambo ya majorité te, eza likambo ya mboka. On a besoin des installations sportives oyo adéquates, hein? Parce que un jour aussi on peut organiser la CAN. Nanu toorganiser CAN te, mais toza deux fois champion d'Afrique, mais toorganiser te par manque d'installation sportive. Lelo mwa wana ezwami, lelo tokobeta tennis de table, oui, rencontre ezobetama mbala moko, lutte ekokobundama libanda, ezobundama côté ya Ujana. C'est bien, c'est bien. Alors tozala motema mabe te, tobatela bainstallation sportive wana. Rôle mpe ya journaliste ezali ya koteya, eza kaka te ama mokulu contre pasteur Taboko te, eza mpe ya koteya. Tobatela yango. Mais botunaki, jusque là le stade de Martyr n'est pas encore homologué par la CAF. Les Léopards jusque là vont jouer à Lubumbashi. Donc tosala confusion te mpona ke bato bazoyemba tokobeta match ya septembre awa. Attention, le stade des Martyrs n'est pas encore homologué. Les inspecteurs, so boni ezala homologué, faut bainspecteur baya lisusu mpona visite mosusu, bapesa rapport. Donc jusque là on va jouer au mois de septembre, dernier match na biso contre Soudan na Lubumbashi. À bon entendeur, salut. Jano Lopembe, FCC, mbote mpe boyei malamu. Mbote na ndeko Zul et merci beaucoup pour l'invitation. Pasteur Taboko Eside, mbote. Ndeko Zul, merci pour l'invitation. Voilà. Armand Mukulu, CCU, boni? Kimia, ndeko Zulu, toza na biso bien. En tout cas naza na esengo mingi ya kopartage lisusu même plateau na baninga na ngai. Je crois tosala débat moko oyo ezala très républicain. Voilà, très républicain. Armand Mukulu. Ouais. Babengano na CC. Ah te, babengani nga te, nabengani nga. Ebongo nde nini otie libaya na compte ya CCI te? Ah. Non, ezalaki bacalcul moko na kati ya regroupement politique oyo CCI azali sikoyo. Donc aye oyo eza guidé par Laurent Batumona. Voilà, l'honorable Mende aza deuxième personnalité. Bacalcul moko esalamaki na kati ya regroupement politique. Bon, il fallait chaque parti politique atya ne fût-ce que moto moko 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 par circonscription. Bon, moi j'étais candidat na Tshangu na 2018, boyebi yango, nasala mpe barésultat malamu. Donc na babase boyebi nde makambo nyonso ezali figure emblématique. J'ai beaucoup travaillé pour naluka siège na niveau national, mais bon, mon nom a été élagué, c'est une réalité. Ka kombo ya moto moko na kati ya CCI nde ezalaki maintenu mpona district ya Tshangu. De la même manière na badistrict mosusu na kati ya groupement politique, parce que chaque parti politique eza plus ou moins ba 27 partis politiques, faki etinda bato mpona bavalide bacandidature selon bacalcul oyo esalamaki. Voilà. Mais cela ne m'empêche pas nakende provincial. Voilà. Donc, mais nga bainformation nazwi, balobi ke balongoli yo parce que yo oza na CCI, mais soki oye na télévision kaka baati na baati. Non, il faudrait préciser une chose, il faudrait préciser une chose. Le président Bahati, c'est un Congolais, hein? Il faut d'abord qu'on précise yango, aza Congolais. Deuxièmement, aza une grande personnalité politique na kati ya mboka na biso, c'est une figure emblématique. Bahati aza mutu te oyo mutu okotelema oyo bando minimiser, hein? Il faut toloba makambo. Ndenge okumisaka Bahati, okumisaka Mende ndenge wana te. Yango epesi bango kanda, longola peti wana na kombo na. Ça n'a rien à voir avec ça. Bainformation nga nazwi yango wana. Non, ça n'a rien à, soki eza bongo, soki eza bongo, nga nakolobaki eloba bazolobaki eza bongo, seki eza lokuta. Soki eza bongo ndenge olobi, ben bon, yo ozalaka journaliste, peut-être oyoki makambo na. Nayoki nanga baye balongoli yo po yo jalelo ya Bahati eza trop ke Mende. Non, eza jalelo ya Bahati te. Nga na soutenaka président Bahati Lukwebo clairement, je le soutiens parce que j'ai découvert des qualités en lui, j'ai découvert des valeurs dans Bahati. Bahati, c'est une figure de poids na mboka na biso, aza motu moke te. Et puis aza na kati ya présidium ya Union sacrée. Ndeko Zulu, toza na kati ya Union. Armand Mukulu. Président sénat. Bahati aza motu moke te na mboka. Ta makambo auti osala kuna na est, na descente na sa na Est, par là j'ai même Omoni bato ezopesa yango. Sur Bahati. Kasi babiloko epesa. Non, Bahati ake na Kale, ake na nini, na Kabare, na Walungu. Jamalo balobaka ke Mende asali mpe na Sankuru, yo kaka Bahati. Yango epesi bango kanda. La réalité, l'honorable Mende, c'est une grande personnalité aussi. Moto boyela ye azali te, mais ça ne peut pas m'empêcher, moi comme adulte, soki na découvrir baqualité to bacritérium oyo nga nazotrouve eza malamu epai ya moto moko mosusu na kati ya Union sacrée, na soutenir ye te, non. Ndeko moko. Je soutiens Bahati clair, je suis libre, je suis adulte. Ndeko moko na. Mais cela ne m'empêche à rien nazala na kati ya parti politique moko mosusu oyo eza peut-être na kati ya Union sacrée. Ndeko moko Tribo Diesel na Tokyo alobi: "Armand Mukulu, kende kaka kokota AFDC." Voilà. Trésor bene, invité Union sacrée, boni ko Trésor Kala? Toko, ndeko Zulu. Calme, hein? Calme. Oza candidat député. Effectivement. Na commune? Na circonscription ya Moamba. Moamba, ah, c'est bon. Na parti? AADC. Oui. ADC oyo ekomi regroupement. Namonaki photo na yo, j'ai vu ta photo. Alliance pour les actions du développement du Congo oyo ekambami na mwana mboka madame Adèle Kabena. Alors napesi mpe mbote na secrétaire général maître Eloy Koupa. Et ici je voulais remercier quand même madame Adèle Kabena pour la marque ya confiance. Ah, yo bapi yo confiance, hein? Ah. Koaligner nga, et pas seulement ça, j'ai été mandataire na cadre parti na biso na Grand Kasaï. Donc je reviens d'un long voyage na tamboli presque ba secteur nyonso ya Kasaï pour aller déposer ba dossier à ba candidature et même payer la caution. Donc ici il faut que na remercier et j'aimerais informer que to fongoli fédération ya sika na France. Alors déjà fait la semaine, je crois que présidente Adèle Kabena étant empêchée et même le secrétaire général Eloy Koupa. Alors j'ai été mandaté pour représenter Bango na cérémonie oyo ya inauguration ya chaise ya siège na biso ya sika na niveau ya France na Paris. Je crois que on va passer de bons moments ici. Ba téléspectateurs vont édifier et que le débat est à la hauteur. Merci Trésor Kalala. Alors, je l'ai dit, le titre du 28 juillet au 6 août 2023, la République démocratique du Congo a organisé le 9e jeu de la francophonie ici à Kinshasa. Question, que peut-on retenir de ces jeux qui ont été organisés ici à Kinshasa? Lobi ezalaki bongo clôture avec un match de gala, la médaille d'or et Naba Lions indomptables du Cameroun oyo bagagnaki équipe à Sénégal na stade, une équipe à Burkina Faso na stade de Martyrs par 2 buts à 1, un très bon match, hein, que j'ai suivi. Et puis le chef de l'État apesaki bango ba médaille. Après il y a eu présentation, il y a ba délégation non sommet, ba délégation mosusu déjà bazongaki na bamboka na bango, mais oyo batikali nanu, oyo nanu bakendaki te, bazalaki présenté devant le chef de l'État, basalaki défilé na bango ya clôture. Après il y a eu le mot ya ministre sport Kabulo Mwana Kabulo, mot ya ndeko ya oyo ya francophonie ya Sénégal azwaki, et puis le chef de l'État a clôturé na kokanga ba jeu ya francophonie. Na suka, Ferre Gola, chef de poule, a émerveillé le public au stade de Martyrs. Et puis suka nango ezalaki na palais du peuple, là où nga nayebaka danse wana te, yanga bo yanga bo na bana na nga nde bazobina wana ndako, nga kuna nayebaka na ngango te, nazotanga. Donc bizoroma soki bizoroma, hier le palais du peuple a refoulé du monde avec Ferre Gola. Alors Jeannot Lompepe, que peut-on retenir de ce jeu organisé à Kinshasa? 1 minute, il y a biscuit, 4 minutes pour répondre. D'abord, merci beaucoup, ndeko Zo, pour la motuna na yo. Alors, na tongo lelo na nga nasala biscuit na ngai. Eza na biscuit moko purement judiciaire. Alors, na lancé message na ba camarade na ngai nyonso na kati ya FCC oyo bazalaki même victime ya ba enlèvement, ya ba torture au niveau ya ANR, et notamment je fais allusion à Jimmy Kitenge, ezala même na ndeko na biso lokola Nono Molopo oyo bautaki na ville na Kolwezi, ezala bato lokola bafortuna Biselele, bato lokola ba François Beya. La semaine passée, M. Hervé Melo a été limogé, était administrateur, directeur général ya ANR. Et moi, j'interpelle à Jimmy Kitenge, surtout bacamarade na ngai ya FCC, il est temps que non, soki bazalaki victime ya baenlèvement ya ANR, ya batorture pendant détention na bango, le moment est venu que non, Jimmy Kitenge na Nono Molopo baporter plainte contre M. Hervé Melo. Parce que nayebi, na mboka oyo, ndeko Zulu, il y a eu beaucoup de tollé. À l'époque, Kaleba, ndeko Kalev Mutondo, azalaki mpe sujet, azalaki poursuivi na niveau ya justice. Nayebaka ezala Christopher Ngoy, oyo ndeko Tshilombo alomba ye quelque part, ezala même Jean-Claude Muyambo, baportaki plainte na niveau ya parquet près la cour d'appel à Gombe contre ndeko Kalev par rapport à torture oyo asalaki bango selon bango. Voilà pourquoi ce matin aussi nga mpe naza kointerpeller bacamarade na ngai niveau ya kati ya FCC, surtout Jimmy Tenge. Il faut ozala na courage à travers la collectif na ye, il faut porter plainte contre M. Hervé Mbelou na niveau ya justice congolaise. Mais deuxième élément encore de Kozul, il y a encore un élément oyo eza kosala ngo mwa bien que toparticipe na bacongolais. Oyebi, la semaine passée, certains le 21 na fait ya mois de juillet, ndeko Tshilombo asala aremisaki IGF, M. Gilles Alingete, ministère ya finance, ya budget na premier ministre, bameka kotravailler par rapport à bamesure mpona kostopper l'hémorragie ya franc congolais face ya dollar. Malheureusement, une semaine après de Kozul, nayebi soki no sur le terrain, na vie ya bacongolais, na quotidien ya bacongolais, changement eza nango kaka te. Dollar lelo oyo ezongi na 6 na 26 000 francs congolais. Par place mosusu c'est 25 000, place mosusu c'est 24 500, mpona kolakisa que non, bamesure oyo bazwaki yango ezalaki bamesure moko fantaisiste, en réalité ezalaki bamesure moko ya malonga te. Donc ndenge toza boye, franc congolais eza kochange actuellement, so au moins 26 ou bien 25 000 congolais na kati ya baconducteur, mpona kolakisa ke non, bamesure nyonso wana oyo monsieur Jules Alingeti ainventaki yango mpona koloba ke non, yai maîtrise à travers contrôle ya fichier ya paye eproduit baélément moko te na kati ya vie bacongolais. Donc bacongolais faut bayeba yango. Mais la question etali sikoyo makambo ya francophonie, ndeko Zulu, il est important ya kodécortiquer eloko wana. Je crois que 4 minutes kozala mwa moke, ndeko Zulu, parce qu'il faut qu'on soit tous les paramètres du début jusqu'à la fin ya jeu ya francophonie wana. Tokenda mpo na volet politique, ndeko Zulu, en dehors ya bahumiliation Congo azwi yango, parce que il faut koyeba ke non, Congo comme état grand pays, pays ya monene au monde oyo balobaka français, azali humilié sur le plan politique. D'abord, un état que la France, soki otali délégation française, bazalaki ya grave te, ndeko Zulu. Ni même ministre ya sport ya France atikali konyata mboka na biso te. C'est déjà un problème. Eloko problème encore mibale, politique, la présence ya madame Louise. Je crois que l'émission eleki awa, nalivokaki yango encore, pourquoi madame oyo azali secrétaire général OIF azalaki na kati ya mboka na biso. Eloko encore ya misato, l'absence même ya pays lokola ya Canada, ya Québec. C'est parmi badistrict oyo, bapays oyo balobaka français mpe ebele. Malheureusement baye leloko wana te. Mais dernier élément encore politique, oyebi na chaque ouverture ya jeu de francophonie, il y a toujours une solidarité du point de vue politique à tous les pays francophones. Mais chez nous, solidarité ne s'est manifestée te. Puis seulement la présence ya président ya Simba Togo. Ya Togo. À part ye moto azalaki na kati ya jeu ya ouverture ya francophonie. Pour la c'est que non, du point de vue politique, il y a eu sabotage. Beaucoup de pays francophones ba considérer mboka na biso te. Ba considérer jeu wana te. Malgré tout ce qui est comme en termes de forcing pour la démontrer que non, effectivement, eloko na eza une réussite. Mais toujours na ce qu'on a sur le plan interne na Nikuzu. Na kati sur le plan interne, ba Congolais faut bayeba nini. Selon biso na kati opposition, ba constate tosala eza nini, Nikuzu. Na GRG bandi, on dirait ba désordre. Ba désordre moko était parce que tout au long de la pendant une semaine, non seulement il y a eu ba coupure à courant, il y a eu ba désordre. Osomona ba Congolais ba travailler. Oyo bazalaki na misala wana, babandami koréclame bambongo na bango. On a vu des vidéos oyo ezalaki circuler. Jusque là, réponse moko epesami te. Mais tala sikoyo eloko ya grave esalemi, ndeko Zulu, eke bacongolais bayeba retenir nini. Bacongolais bakoretenir ke non, jeu ya francophonie, c'était une opportunité mpona monsieur Tshisekedi Tshilombo, comme amesana na esprit ya jouissance, comme amesana na esprit moko ya kolukaka visibilité, parce que une semaine wana, c'est Tshisekedi Tshilombo tazalaki na vedette. Or, na septième jeu ya franco, je crois huitième, na Côte d'Ivoire, ndeko Zulu, du début jusqu'à la fin natala, nalanda yango, le président ya oyo azalaki na exil, Alassane Ouattara, atikala koya pendant tout au long ya bajeu wana te. Non, il était seulement à la fin. Mais chez nous ici, ndeko Tshisekedi aperdre barepère na ye étant que président de la République. Au lieu ya kogérer l'État, au lieu ya kotala bapriorité na kati ya gestion ya mboka na biso, malheureusement nous avons un président de la République oyo azalaki totalement emporté na jeu ya francophonie. Parce que comment expliquer, même na bamédaille ya mike mike, baremise bamédaille ya mike mike, normalement c'est le ministre ya sport, sous le premier ministre oyo akozala délégué apesa baremise ya médaille wana. Malheureusement, ndeko Tshisekedi Tshilombo akei apiétiner même bacompétence ya ministre ya sport, bacompétence même ya premier ministre, parce que logiquement président ya République akozaka visibilité ya ndenge wana te. Mais oyo ndeko Tshisekedi exagéraki. Donc c'est comme si bacongolais bayeba ke non, ce qu'on appelle tenir jeu ya francophonie ezalaki une occasion mpona ndeko Tshisekedi ya komatérialiser culte ya personnalité na ye, parce que totali de début jusqu'à la fin, c'est toujours Tshisekedi. Sikoyo elema asuka, suka ya suka, ndeko Zulu, Tshisekedi na kati ya stade Martyrs, ndeko Zulu, otala même désordre oyo nalobi na début awa du point de vue ya protocolaire. Comment expliquer un président ya République aza kopesa bamédaille na baso kohonorer keke baso bazalaki wana? Mais tala désordre, d'abord protocole bazalaki absent, il y a eu même des joueurs, ozomona même problème ya sécurité. C'est ici même l'occasion na mikolo wana, ndeko Zulu. J'interpelle ndeko Tshilombo. Ndeko Tshilombo, voyeba ke nomoni entourage, bagarde rapproché na yo wana baza na amateurisme moko, bayebi eloko te. Ce sont ba incompétents et je donne des raisons. Balobake non, omoni bagarde rapproché ya ndeko Tshilombo wana, bango nyonso baota bapoto, badiaspora, baso ba formation militaire kaka mwa ba 1 mois, 3 mois awa, pendant que Tshisekedi akomi président de la République. Mais logiquement, baza na notion ya sécurité ya koprotéger président de la République te, parce que tala makambo eleki lobi na Martin. Nini eleki? Bajoueur ya ndeko Zulu, un joueur azopesa président de la République, bazosuka président bo lokola mwasi na ye. Bacamerounais. Bacamerounana, ndeko Zulu, bakosuka président de la République ndenge wana te. Un président de la République, il faut azala sécurisé. Il y a une de Cameroun bazalaki na batelefone na poche, akomi tout pour président de la République, abimisi yango, akanga yango photo. Mais on se dit, ça c'est quel spectacle? Mpona soki na d'abord défaillance ya organisation. Merci. Bango bazalaki emporté na basentiment, bakosaki que non, président, il faut mériter sécurité na ye. Donc c'est encore un échec. Mais elema ya suka po Merci. Nayebisi yo, ezalaki occasion ya nzalelo, parce que namoni nani, ndeko oyo, collègue na oyo ya journaliste oyo, nani, Jessica Basele, azalaki animateur ya soirée avec une dame là. Mais on y a honoré d'abord nos léopards avec les 37, 34 médailles wana. Malheureusement, mabanga mpona Tshisekedi, mabanga mpona madame Denise. On se pose la question, donc soirée wana ezalaki ya couple ya Tshisekedi obeni? Merci. Bafoto tomonana, ndeko Zu, lobi namoni samedi, namoni bafoto ya Tshisekedi, namoni bafoto ya madame Denise. Donc etikali batiaka mpe Antony. Merci. Effigie ya papa Etienne. Merci. Batikala kati ya Marti wana. Ezalaki bord na bango, c'est une occasion basala culte de personnel, osomona yango wapi? Merci. En 2012, je chute de C'était Zela Bomba, deuxième tour. Merci. Zela. Alors, entre-temps, Roger Kiela ayebisi nga boye. Roger Kiela, ndeko Zulu, Arma azali ndenge moko na Junior Bakokela. Toujours kaka bahati, mais mbengele toyebi ata ye te, même pas photo na ye tomona te. Eza leka masupu. Ngai te. Joël Ramazani depuis Belgique alobi boye: ndeko Zulu, comme a dit papa Molière, c'est une pure distraction qui n'apporte aucun changement sur le quotidien des Congolais. Donc papa Molière alobaki ke baja francophonie eza distraction. Te, ye sikoyo zela, ndeko Zulu, pardon, napia précision. Ye sikoyo papa Molière wana, eloko nini apporta na kati ya législature congolaise? Ye papa Molière wana, eloko nini apporta? Aza libre ya kosala. Non, aza libre, mais aloba eloko abone. Francophonie eza na nini, baja francophonie, même baavantage ebele, même sur le plan ya bainfrastructure. Nazopesa mpe maloba. Ye eloko nini asala ye? Alors, yoka. So ya bathéâtre asalaka te. Zela, ah, Jano a brossé tableau moko sombre ya 9e genre ya francophonie. Alobi na politique, France azalaki vraiment représenté te. Absence ya mama CG ya OIF, absence ya Québec, sabotage, baconsidéré bajeune na biso te. Ake sur le plan interne, abi courant ezokata na pamba pamba. Que peut-on retenir? Jano ya FCC alobi, au lieu de gérer l'État, le chef de l'État était emporté par les jeux. Visibilité exagérée. Matérialisation ya culte ya personnalité. Armand Mukulu, Union Sacrée, 5 minutes, rétorqué. Merci beaucoup, ndeko Zulu. Bandeko bazolanda na biso elongo émission, bacomprendre ke ndeko Jano alobi mingi, malobi na eloko moko te. Il n'est pas allé dans le fond de la réalité ya événement ya jeu ya francophonie, parce que bacongolais nyonso oyo bamoni jeu ya francophonie ndenge esalami, soki bayoki Jano ndenge azolobela yango négativement, bazoseka. Même bao babandi ovanda na liboso ya batéléviseur na bango, batélévision na ndako oyo ku bazwa même temps ya kokende sur place te na basite esika mambo ya nde kosalama. Même bana miki oyo bande kolanda, même bandeko na biso ya diaspora oyo bamesana déjà na bamikili misusu ya poto eza évolue, bamesana na bajeux olympique, bamesana na bajeux ya baorganisation ya malamu ya badimension internationale oyo tozomona, même bainfrastructure eza malamu, baesplanade ekomi réhabilité, baterrain esika bajeux efo esalama ebongi, nyonso ekomi kitoko na babisika oyo nyonso. Même sur le plan international, bandeko oyo bazolanda biso na Jano bazoseka, baoloba Jano aza motema mabe. Wana eza opposition. Mais olobaki yango awa, makambo oyo eza makambo ya kozala opposant te, eza makambo ya kozala moto ya majorité présidentielle te, eza likambo ya Union sacrée te na ya opposition te, eza makambo ya ekolo, eza makambo ya mboka. Parce que kaka Jano ozomona oyo alungwaka ndako na ye mpo aya mata bo akende bacourse na ye, mosala na ye, même aye émission. Akoleka kaka wana, aleki wana, wu atali boye, amoni tata Rafael, atali boye: "Oh, mais tata Rafael yango ekomi boye ndeni?" Stade oyo ezalaka bampuku balekaleka, bacrapauds bazolekaleka, babiloko basaleté bazobwaka bwaka, ezalaki ya kokufa. Ota likolo boye fulu, ozonga boye saleté kaka. Jano akoleka na sa motema, ntango bango te akosepela, akoloba: "Ah non, en tout cas sous le mandat de Tshisekedi quand même, lelo stade tata Raphaël ekomi réhabilité, tomoni jeux francophonie esalami kitoko, epesi mpe lokuma mboka libanda." Jano alobi likambo ya absence ya secrétaire général ya Organisation internationale francophonie. Non, il faudrait d'abord comprendre que nous sommes un pays souverain. Wana d'abord il faut koyeba yango. Il faut pas kosangisa makambo ezosalama na kati ya structure internationale babengi Organisation internationale ya francophonie na événement babengi Jeux ya francophonie. Eza biloko moko, il faut kokabola yango, il faut kokabola yango. Pourquoi? Parce que l'Organisation internationale de la francophonie eza lokola un grand système. Na kati ya grand système wana eza na bapetit système, eza na bapetit système oyo tobengi badomaine oyo eza na kati ya Organisation internationale de la francophonie. Notamment tozalaka na basommet ya francophonie esalamaka wana, eza na volet politique na volet diplomatique. Toza na bajeux ya francophonie oyo esalamaka wana, eza na volet culturel. Toza mpe na basommet misusu, badiscipline mosusu to barencontre mosusu esalamaka na makambo etali par exemple makambo ya sécurité, makambo misusu esalamaka na makambo etali économie. Ezala na basalon diplomatique mosusu esalamaka na kati ya Organisation internationale ya francophonie. Et donc ntango yo ozozwa nyonso wana, parce que participation ya secrétaire général ya OIF ezalaki te, ozwi yango, olatisi yango na mutu ya makambo mabe, ça veut dire tout simplement que yo ozo comprendre te ndenge nini Organisation internationale ya francophonie efonctionna. Et puis elle n'était pas obligée d'être, azalaki obligé ozala kaka te. Il y a plusieurs pesanteurs, peut-être il y a disponibilité na ye, peut-être des pesanteurs de liaison politique ou sécuritaire par rapport ya barelation oyo eza lisusu malamu te entre biso na Rwanda. Mais moi je disais que cela n'avait rien à voir avec présence na ye awa. Soki esengelaka ye, alingaka ya. Soki gouvernement décidaki par exemple abengisa ye ou bien ye moko asenga ye, elle pouvait venir, ça c'est pas un problème. Tout cela dépend na disponibilité na ye ou bien disponibilité na ye, ou soit par rapport ya bastratégie gouvernementale oyo esengaki par exemple topesa invitation te, aya te, ça c'est pas un problème. Tu vas continuer, oza toujours maloba. Ndeko moko alobi boye: "Bonjour ndeko Zulu, je ne suis pas d'accord avec Jano ya PPRD. Même na poto baprésident basimbanaka mpe na bajoueur, wana eza problème te." Nazoya kutu na eloko wana. Tokei. Jano alobi président Tshisekedi amesana na jouissance, yango efaki azala wana à tout moment, ainsi de suite. Non. Alobi visibilité exagérée. Écoutez, il est président de la République démocratique du Congo. Nazosenga na bandeko na nga nyonso, mutu moko te ameka kokima question na so. Bandeko oyo ya kimotema mabe bazoloba yango, il est le chef de l'État. Bajeux ya francophonie esalami sous mandat Tshisekedi. Pourquoi vous ne voulez pas qu'un président de la République oyo sous mandat na ye bajeux ya francophonie esalami azala sur terrain te, akenda même kotala ndenge évolution ya misala esalama te, akende kotala même faisabilité ya makambo ndenge esalami te, akende même koremettre médaille te, asala même suivi ya évolution makambo ndenge esalama te? Il est le président de la République, il est le garant du bon fonctionnement ya bainstitution nyonso ya mboka na biso. Donc cela ekoki kozala eloko moko ya souffrance te. Jano alobi rapproché ya mokonzi ya mboka. Bazotika bajoueur camerounais. Aussi alobi bauti poto, bauta diaspora. Mais pourquoi bino ozala lokuta boye? Bilenge ya Congo, bilenge ya Congo, et puis so otali majorité d'entre bango eza oyo bazalaki mpe déjà na kala, alumwe bango nyonso te. Soki otali mingi wana eyi bacongolais oyo mokonzi ya à travers bainstitution ya mboka na biso, ndenge makambo esalama, barecrutaki bango, bakie baformation et ils sont là bien formés. Jano alobi oyo bakoki kosimba mokonzi ya mboka te. Déjà ndeko na biso ya namoni ya diaspora alobi yango. Mais ntango Emmanuel Macron, bapays oyo kutu eza likolo sur le plan même ya civilisation, bapays oyo kutu eza likolo sur le plan même ya démocratie, ntango Emmanuel Macron par exemple azokende quelque part to okende na activité moko solennelle, ntango azokita, azopesa na mbote na bato, mutu kutu azobeta ye boye, mutu kutu afingi, Emmanuel Macron arépondre ye mpe baseki, apa aleki. Ça fait quoi? Le problème avec le président Tshisekedi, c'est que bandeko na biso baosala comparaison entre le président Laurent Joseph Kabila qui était silencieux, ande na ye koloba mingi te. Peut-être makambo mingi kobeta yango bakara avec le président Tshisekedi qui est réellement humain. Le président Tshisekedi, c'est un humain. Aza na motema ya kibomoto et puis les Congolais l'aiment. C'est ça le problème. Abanga eloko nini? Peut-être Tshisekedi akokita a bandi banda ville, aye makolo ti Huileries, alongwe Huileries, akoti bake Bumbu, alongwe Bumbu, ake Tshangu, akoti akosa tour na ye so tournée ya Kinshasa, omonaka bato baosepela na ye. Abanga eloko nini? Mutu population d'abord balingi ye. Aa moto avai na Kinshasa, bayebi ye. Peut-être Tshisekedi toyebi ndako na bango ti. Abanga eloko nini? Ye moko na mutu na vivre na Congo mingi, ayebi Congo bien. Sikoyo abanga nini? Non, wana eza biloko moko il faut kolongola yango, parce que tous les présidents du monde entier, moto na moto aka na ndenge afonctionnaka. Alors ye alobi makambo ya effigie ya stade. Oh non, aosalaki les personnalités, ainsi de suite. Non, natuni kaka motuna, zela, parce que bandeko na biso baza na baraccordement mo fraudulé, balingaka te tosala bacomparaison, mais sur ce plan là tosala comparaison. Ntango effigie akabambaka ta monene ezalaki wana ya Joseph Kabila na stade, après makambo ya Ya CHAN. Ya CHAN oyo nde kutu na biso Denis Kambayi. Napesi ye mbote, naloba kutu ministre ya sport ya malonga oyo bakozongisa ye wana. Wana etalika ngai. Ntango tozwaka CHAN wana, effigie bambana etelemaka wana, bamputu banani baya tu. Bameshak. Bameshak elia banani bango tu babeta bana esika wana, bagladis Bokese, banani bazali wana, balofo. Bajoel Kimwaki. Bajoel Kimwaki, bango tu. Effigie wana etelemaka wana, esala combien des années? Balongola te poani? Il fallait baloba non, po comme Joseph Kabila bime mwa mokuse, Kimwaki azalaki molai mbinga te, balongola yango. Est ce que eza na sens? Non, sur le plan communicationnel, il fallait démontrer à la face du monde entier que réellement, c'est sous Tshisekedi nde j'ai la francophonie esalami. Où est le problème? Eza problème te. Mais expert nyonso ya communication, mutu moko te akontredire ngai. Parce que là, c'était de la communication visuelle. Il fallait ntango moto azoleka, même mopaya, même mutu moko as'intéressa na politique te, azoleka, otala mama, azocomprendre: ah non, oui, eza président Tshisekedi sous mandat na ye nde ja francophonie esalami. Avantage nango sikoyo eza nini? Mpo ya boyi nyonso. Bomba. Infrastructure wana, ndeko. Bomba, tokozonga yango oso epose te. Bomba, bomba, ndeko nakataki ye. Bomba, bomba yango, tokozongela. Mais mpona ndeko Jesi, moi je crois soki tozalaki na pays moko organisé, ndeko wana il faut démissionner même na RTNC. Oh, Jesi asali. Non, je vous dis la vérité, il a déçu la République. Nani? Commentaire. Asali, ah, non, asali animation. Non, là ce n'était pas une animation. Oh. Non, nga nazalaka rationnel, naza réaliste. Sur ce plan là, je donne raison à Jeannot. Il ne pouvait pas kokota na ma. Tout le monde connaît le président Tshisekedi, tout le monde connaît Mama Denise, première dame otopesi mbote, tout le monde connaît soki bato nini andoloba. Ce n'était pas ça son rôle. Il devait rester journaliste, il devait rester moto oyo azosala interprétation, azosala commentaire. Pourquoi pas afe batia ata mami ilela mpona ndomona nosala ye bien. Botika Jesi. Non, Jesi a Merci. fouté. Merci, botika Jesi. Il a fouté. Là, je parle comme un expert en Bon, communication. moi aussi, en tant que solidarité à confrère, il a bien fait Non, son il a travail. fouté. Merci. Pasteur Taboko, il y a une chose, hein, lobi na lisusu likama e dollar ekita e nayokaki yango lisusu na stade. Pasteur Taboko. Merci beaucoup. Mais pasteur, place mpe eza pembe, lobi eza pembe, hein. Problème ezali te. Bon, place nini eza pembe? En dehors de ça, oyebi ke naza mosali na Nzambe. Nayaka tout moment oyo pasteur yango mpe soki bapermission na yo kopermettre biso, parce eza bamosusu mpe bakanisaka ke peut-être ki pasteur yango, c'est un titre honorifique. Mais pour nous, c'est une grâce, une faveur que Dieu a mis dans nous pour édifier, parce que nous, nous faisons toujours une nuance entre makambo etali vie éternelle na makambo ezali lié na société. C'est-à-dire, nous partons à l'église, c'est pour écouter la parole, pour nous préparer ba âme na biso, parce que toza bapaya. Un jour tokozwa, tokotika mokili, tokokenda na lola. Mais en dehors de ça, na mokili lokola tovandi sur le plan temporel, toza na besoin ya kolia, on a besoin d'un environnement sain. C'est pourquoi omoni ke toyaka na etumbo, tozosala politique pour que mboka na biso, toza na besoin ya sécurité. Mpona tokobenga bamichael Gabriel, banani, baange Michael na baraphaël te. Toza na besoin ya bato bazali normal, soit des hommes normaux, compétents, mpo bakoka kosécuriser mboka, bapesa mpe lipa, tozala na environnement ya kitoko, mpo bamaladi lokola basaleté oyo ezala lisusu te. C'est pourquoi tozobunda etumba wana. Mais l'église, c'est pour la vie éternelle. Yango ndeko. Nasepeli ndenge opermettre nga naloba yango. Le 27 oyo août, tozali kobenga bandeko bakoka koya. Tozobongisa milulu ekozala surtout epai na biso, c'est la connaissance. Donc nous allons parler de la part de Dieu. Baya, tokobongisa plateau mosusu spécial, tokoya mpona kolobela yango le 27 août de 8h à 12h na église. Tozali, nous sommes situés juste sur l'avenue Frontière numéro 9, na quartier Kauka, commune ya Kalamu. Donc bokozala édifié, on va parler sur les bons bergers. Wana tokangi parenthèse. Merci d'abord ndenge opermettre biso tokoka kolekisa message wana. Alors nazongi par rapport na motuna na yo. Nalingi na nuance lisusu. Ntango nazoloba mosala na Nzambe, mwasi na ye na plateau awa eki na bandi kokosa, même président Fayulu nazali kosoutenir, mais bon, peut-être akokotuta yango normal. Nazoloba na TV, mais quand je serai en face de lui, akozwa en considération te. Même barenzinga nanga bange tozobona, c'est-à-dire je suis appelé de dire que la vérité. Est-ce que comprendre? Siko vérité eza nini? Sikoyo nalobi mpo olobi esika ya moya noir, toloba pembe, tozobaka pembe, makambo na ndenge ya bosembo. Sikoyo nazongi na motuna ya makambo ezali koleka. D'abord makambo ya augmentation lisusu ya dollar ndenge ezongi. Biso tosi tolobaki yango na badifférents médias ke ezalaki nango une escroquerie, c'était juste escroquer la population, parce que na ba, certes je suis pas économiste, hein, expert dans le domaine, mais na moi économie moki oyo balakisaki biso sur le plan général. Donc monnaie ekozwa valeur to namoki na ntongo boye monnaie ekomi na valeur? Non, monnaie po ezwa valeur, eloko ya liboso ezali d'abord production, c'est-à-dire ntango bozali koproduire, ekosala que surtout babiens première nécessité, ekosala ke bato badevise étrangère baya koluka babiens na bino. Ndenge biso tokende koluka masangu, fufu partout na bachine, na nde tokende kosomba biloko, tozalaka besoin badevise ya bamboka wana, nde esalaka ke toluka bamonnaie wana. Mais pour le cas ya Congo, monnaie na biso ezali monnaie locale, eliamaka kaka awa. En plus biloko même ya mike, même bapapier mouchoir, toyoki ke même bapapier hygiénique ekoma koutaka libanda, biloko tu ya kolia eutaka libanda, même masangu ya pamba awa bakoki kosala yango na ndeko Félix koinvestir bambongo na ndenge asombela, asombaki bapalissade kopesa badéputé, bakoki koinvestir yango mpe na secteur ya agriculture. Dans 3 mois, 6 mois, tozwi masangu. Bango bazikipaki kuna te. Alors tokende kosomba biloko tu libanda, on a besoin de devise. Alors ntango toza na besoin ya devise, malheureusement bakosaki biso ke budget elongwaki 4 milliards oyo Kabila atikaki, bakomaki 16 milliards, ekoma 16 milliards, baréserve ekomi soki 4,500 millions. Nzokande soki ezalaki makambo ya solo, mpo toyebi eza lokuta, soki ezalaki makambo ya solo, baréserve wana, parmi bamission oyo ekoki kosala na kati ya ndenge bagéraka yango, c'est pour kosupporter bacoût wana. Elingi koloba ke ntango baopérateur économique baza na besoin ya devise, bakomema bafranc congolais na bango na niveau ya banque centrale, bapesi bango devise, permettre bango bakende kosala nini. Momoni awa moto ya CENI azoluka mbongo ya maponami, soki 500 millions ezali te. Dans un passé récent ici, omoni nani, ministre, fameux ministre na bango ya finance, atiaki document moko asoki akoka 120 millions ya kodefa parce que mbongo ezali te. De mpona koloba ke tout ce qui sont en train de dire là eza makambo. Alors ntango balobaki ke mbongo ekiti, biso tolobaki yango mbala déjà ebele. Ndeko Félix, mokolo azwaki pouvoir, le lendemain omonaki dollar ekitaki. Tolobaki wana ezali kadusha, ekitaka bongo te, bozala su. Bamisu babengaki biso motema mpe ekomata, yango mpe ezomata. Nakanisi nyonso wana, soki olingi kolobela yango na bozindo, mais ezali makambo ya lokuta. Dollar po ekita, c'est-à-dire franc congolais po ezwa na valeur, ntango tokokóma na capacité ya komatisa nkita na biso. Même mpe à part secteur oyo tozo baprimaire, tokende mpe na secteur minier, kuna mpe totekaka baminerais. Malheureusement bambongo wana baminerais ekɔtaka na circuit normal te, ekendaka na bapoche na bango. Soki mpe mbongo wana bande kogarder yango même na niveau ya circuit normal, ekoki mpe kosala boom économique, parce que okozala d'accord na ngai, ndeko Félix, ntango azwi pouvoir, je crois na premier sommet ya Russe Afrique, akende kofunda ndeko Kabila kuna, akangaki de 2010 à 2014, si ma mémoire ne trahit pas, gouvernement congolais na secteur minier akotaki au moins 49 milliards, mais au moins si presque moins de 6 millions ekotaki na libenga ya l'État. Mbongo nyonso ekendaki na bapoche na bango. Ozo comprendre ndenge wana ndeko Félix ndenge alobaki, akosaki mpe te, eza solo, parce que tolandaki Albert Yuma alekaki koconfirmer que nous avons bradé nos mineurs. Donc même na secteur minier tokoki mpe kozwa mbongo, ekoki mpe kosala équilibre nkita ya mboka na biso. Mais kuna eza bambongo na bango, baagent de poche. Donc mpona koinvestir nde bazomoni ndenge tokota sikoyo na dossier ya francophonie. Peut-être Banque mondiale atonga mwa bamaison communale, asala mwa bawese, asala mwa nzela, FMI, Union européenne, mais mbongo ya mboka wana ezalaka nde baagent de poche na bango. Francophonie. Sikoyo na makambo ya francophonie, d'abord toza kotenir koremercier bandeko. Lisumu na bango, mpasi na moko, bazali bacongolais. So bazalaki ta mosusu na bamboka mosusu, tu peux imaginer biso toorganiser J ya boye, nakende na phase wana koremercier bandeko, mais toza soki 9e, tozwi moto ya libwa, c'est-à-dire obandi moto ya liboso, ya mibale, ya misato, ata troisième place te, mais moto ya libwa. Donc elingi kolobaki. Eloko ya malongo ezali te, mais tozali na baathlète, toyei na bandeko oyo ata baje, ata bafootball te, makambo mosusu lokola balibanda, babiloko ebele oyo tokoki mpe kolakisa na molongo mobimba ke biso tozali makasi. Mais kote wana, lokola bandeko ya pouvoir bazali na oyo bazobenga quête ya bilan, nde bango bakanisi ke ndenge bato na stade wana, bilan na bango positif. En réalité, bacongolais oyo baye mboko bazali so, bazalaki na basénégal, na bapays mosusu, ta mosusu baza kosala bahistoire nde tomonaka na baéthiopie, na bamboka ebele. Mais nazonga sikoyo na vrai débat. Ndeko jour bakongo bazolanda biso, c'était inopportun, parce que lorsqu'on fait allusion par des jeux, jeu elingi koloba tout simplement le divertissement. Jeu elingi divertissement, elingi koloba amusement, amusement elingi koloba distraction. Certes, je ne suis pas un expert to na domaine ya anatomie, mais bato batangi nzoto ya moto, nayebi ke moto soki asali, azalaka mpe na besoin ya kodivertir. Mais esalemaka ndenge nini? Omoi ndenge ezalaka, ta mosusu nde namonaka biyo wana puisque nga makambo nde bafootball na kipango mpena mingi te. Omona moto akendaki, asalaki mosala, akei kotala na ye komba, soki akati, akei kotala football. Mais le pays est en paix. Même Mobutu, bango bazali kolinga kosala to kalani, baluka kocopier exemple ya Mobutu. Mais Mobutu asali makambo na 74, komba Arena Foreman, omoni so baespoir. Na Moseka, Moseka. C'est-à-dire de 65, ntango Mobutu asali coup d'état, ti tokóma na fin 70, ezalaki ntango nana koréunifier mboka. Ntango bandi koyembela Mobutu, ezalaki te mpo bafuti bato mbongo bayembela Mobutu. Ngai, tata mwasi na ngai azalaki vivante, alobi ntango Mobutu awuti kolonga bitumba, bandaki kokende kuna na Est, mpo ande ozali moko présent, omoni baimage eza oyo. Ndeko Félix abi te, lelo oyo akoki na ye kotéléguider, kocommander guerre na mosika, parce que makambo ebele ayebaki yango na mosika. Mais akomi akoki komona ke akoki kogérer même guerre na mosika. Mais tozorappeler mpe na ndeko Félix ke basome ebele akendaka na lelo mpe na technologie ya lelo, akoki mpe koparticiper oka na mosika. Donc elingi koloba ke Mobutu afocalisaki nano esprit na ye kotia nano kimia, parce que on peut pas parler d'un développement ya mboka asala mpe ndenge tozobeta lisolo nayo na plateau ya lelo. Ndeko, na niveau ya nani ya nini ya 15 civil bazalaki massacré na butu ya mercredi. Mais ozosala raccordement frauduleux, tozonga na mama bajean francophonie. Déjà dit que c'est inopportun. Pourquoi? Parce que enjeu ezali d'abord, likambo ya liboso ezala nano kimia. Naotala ta. Distraction, ndeko, eza nano kimia. Yango nalobi ke bandeko baretrouver bacorps na bango 15, baretrouver yango dimanche. Samedi mpe babomi su 10 personnes, ozo comprendre? Donc na ngambo na mopanze ya Ituri mpe na Nord Kivu, 15 corps ezali déjà décomposé. Na niveau ya Rutshuru, 10 corps. C'est-à-dire ntango biso tozobina awa, ntango bandeko bazoyemba awa wana, ADF na M23 baza koégorger bato, baza kokata bato. Bayebisi ngai so bandeko bolo, puis c'est ce qui est vrai, je le dis à la télévision, je n'ai jamais eu le temps ya kolanda biloko wana. Pour moi, makambo ezoleka na mboka, mais bando otindaka quand même quelques images lokola mpe tolingi bapolitique, nde nasalaki effort naluka kocomprendre makambo. Babi ndeko Félix asali au moins 15 à 22 tours na babisika bazosala misala po atala réalisation na nalobani matérialisation. Zela, Félix asali 4 visites. 4 visites. Non, j'ai des images, nga nasalaka. Non, Félix asali 4 visites, 4 visites na Martyr, 4 visites na Tata Raphaël. 4 na Martyr, 4 na Tata Raphaël. Yo lobi 26. Tokei, voilà, zela malembe. Mabe wana ekoya kosaka bato. Qu'est-ce que la mère mène à voir avec okosi nde okangi yo? Arma, Arma Mokolo, tozala. Respecte mpe journaliste na bato. Tokei, pasteur Saboko. Ngai natikali kolanda makambo te, nazoloba ndeko na ntina kokosa te, nakosa mpona zwa nini? Bainformation bayebisi nga bike ndeko tour asali, Félix asali au moins 15 à 22 tour. Ochange sikoyo. Arma, s'il te plaît, comment? Okende kotala. Éviter les mensonges. Ama, comment? Yoka, soki osala makambo ya boye nde bakobatela. Éviter les mensonges. Tika bandeko bazola. Tokei. Babindeko Félix asali batour, kokende na bainikini partout, kotambola mpona kotala réalisation ya misala pour que ayamba bato wana. Mais mpasi na ngai Est ce que suivi eza mabe? Eza mabe, mais yoka siko place nga. Mpasi no eza. Bandeko, ntango tozobeta masolo, ndeko, peut-être ozolandaka bien te. Loba. Tozali na plus de 6 millions de déplacés internes. Esuki wana te, ndeko, bazoboma bakongoli même na basite ya badéplacés. C'est-à-dire bato bakimi place, bakimi, baki bandako na bango, basalaka misala te. Eza lokola arma ndenge alati moto kitoko na manete, aza kongenda te, bapi ndenge ya kolia te, baza kovioler, kokata bana. C'est-à-dire chef de l'État, ndenge ozomona ta attitude oyo, je azali na yango. Yebisanga ata soki asalaki ta trois tours na basite wana, ozwi na Est, ozwi na Grand Bandundu. Sur le plan moral, ndeko, ndenge Mobutu bande kokita, malgré tolobaki ke régime ya mabe, bande kokita mpona koarmer population, koarmer bamilitaire baza na front. Oza sini te ke ndenge ndeko place Félix ayaka, embouteillage esalemaka. Ata soki na cinquantenaire wana, bamosusu nakendaki ngai nakota nini babengaka ni kokende kotala matanga moko ezalaki kuna, moyeta bio Félix azali kuna, babloquer. Ntango ndenge akenda kuna, elimibaki ADF na ntango wana, moyen lisusu nde ezala te, parce que sécurité nge eza makasi. Mais bandeko bazotala na mosika, babomi mercredi, babomi samedi, toza plus de 25 corps. Mais koto bato baza kobina mpona kosukisa, mpona kosukisa. Sukisalaki pas Trésor. Badividende maintenant sur le plan politique et même dans d'autres soit culturel et ainsi de suite. Mais là, sur le plan politique, mais na koloba, mpo na ngai ezali bafrançais. Ndenge ndeko alobi, mais mpo na ngai ezali bafrançais, parce que bafrançais eloko nini bagagner sur le plan politique, malgré ndeko Félix azokomisa yango bilan na ye ya seka? Parce que esengeli mpe bakombayaki ndeko Félix avait un programme, il avait un programme eza lié na temps, espace. Qu'est-ce qu'il a pour nous Congolais? Na programme ya mpe francophonie ezalaki wana, ezali baje moko. Merci. Suka na lwala, suka na lwala. Sur le plan politique. Zela, zela, bomba nazongela sur le plan politique. Trésor Kalala, aïe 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 aïe, Trésor Kalala, pasteur Taboko est clair, hein? Jeux francophonie, c'est une distraction, il y avait d'autres priorités. Regardez comment il transpire la haine. Loba lingala. Toki ya motema mabe, azotranspirer motema mabe. Donc vous sentez la haine. Donc nayebi te, bango nyonso mibale, en général les gens du PPRD, opposition conseil, azotranspirer motoki ya haine, ya motema mabe ezobima ye. C'est de la mauvaise foi. Donc tokomi na haine rémunérée. Donc mutu babandi kofuta ye mpona motema mabe na ye. Ondimaki motema mabe eleki, babandi kofuta yo mpona motema mabe. Yango bazomanifeste awa na plateau. Pourquoi il ne touche pas le fond? Il ne touche pas le fond ya jeux ya francophonie, pourquoi? Mais soki pasteur Taboko alobi ke chef de l'État asali batour ebele na basite mpona kosala, zela, mpona kosala évolution basuivi, mais pourquoi papa kokosala batour na Est, na Kwamouth, mpo atala mpe masolo ndenge ezoleka? Ndeko Zulu, je vais y arriver. Voilà. Alobi no bajeu wana, c'est de la distraction, eza amusement, ça n'a rien à voir, c'est un non événement. Voilà. Non, ndeko Zulu, est-ce que vous savez que grâce ya bajeu wana ya francophonie, il y a eu 10 000 emplois qui ont été donnés aux jeunes? Est-ce oyebi? Vous êtes journaliste. Bajeu ya batravaux nyonso, bajeu ya francophonie esali ke bafuta 10 000 personnes. Vous avez les images. Est-ce que lorsqu'il parle que ça bajeu tout et consort, distraction, est-ce qu'il sait qu'il y a des gens? Parce que lui, il est politique, il est pasteur, lui, ce qu'il fait est ça sérieux. Mais vous savez qu'il y a des sportifs qui vivent du sport na bango. Pour na ye eza jeu, mais pour na sportif wana eza lisala na bango. Les judokas, les footballeurs, les leaders, ils vivent de ça. C'est leur emploi. Si chez toi, c'est une distraction, pour lui, c'est un gagne-pain. Eza musala na ye, bafuti ye. Alors, donc, parce que toi, tu es pasteur, tu es politique, yango nde faut kosala. Donc le sport, la musique, c'est la distraction, mais eza emploi na bango. Ils vivent de ça. Pour eux, c'est travail, mais toi, tu appelles ça distraction. Et je pense pas que ces gens-là, l'air bazolanda yo, basepela na yo. Eza motema mabe. Donc kaka nde olia, yo osala. Mais footballeur, tout ce qu'il sait faire dans sa vie, c'est jouer au foot. Okisi abeta balle. Vous voyez le niveau ya motema mabe. Et avec ça, vous voulez diriger les pays. Donc je comprends que bango soki bazwi pouvoir, sport ekokufa, musique ekokufa, parce que c'est une distraction. Alors, moi, j'aimerais bien voulu, ndeko Zulu, que bakota na fond ya bajeu ya francophonie oyo. Ici d'abord, j'aimerais remercier le peuple congolais mpona adhésion na bango massive na bajeu oyo. On a vu tout un pays, tout un peuple mobilisé autour ya bajeu oyo. Là, il faut donner un coup de chapeau. Il faut dire merci au président de la République, Félix Tshisekedi, parce que bajeu oyo elekani na mandat na ye. Vous savez combien de fois on a reporté Coupe d'Afrique na mboka oyo? Combien de fois on a reporté organisation Coupe d'Afrique? Combien de fois, même pas reporté, annulé? Par manque d'infrastructure. Par manque d'infrastructure, par manque d'organisation, par manque, il y a manque ebele. Mais aujourd'hui, grâce à Félix Tshisekedi, nous avons des infrastructures. Bato bazomona kaka 10 jours ya francophonie. Mais est-ce que vous savez que maintenant ba infrastructure wana etikali ya biso ba Congolais? Yango. Voilà. Bainfrastructure oyo etikali ya biso bacongolais. Et il faut ici souligner que on a maintenant des infrastructures pour toutes les disciplines. Eloko tozalaki nango avant te, aujourd'hui nous avons des infrastructures pour toutes les disciplines, batennis de table, batartan ya dernière génération, neti ya babasket, ya baathlétisme. Parce que vous savez que piste ya athlétisme, tartan ezalaki avant, basengaki ke baremplace yango, batia yango na banorme actuelle. Imaginez, les athlètes canadiens disent que bainfrastructure tomoni awa na Congo, c'est la dernière génération. Même chez nous au Canada, eza te. Eza bainfrastructure ya dernier cri, dernière génération lelo toza nango au Congo. Et nous sommes le premier pays africain dans l'Afrique centrale en termes d'infrastructure sportive. La République démocratique du Congo aza motu ya liboso sur Afrique centrale. Alors tout ça, vous voyez les opposants critiquer. Je vais aller plus loin. J'ai entendu des confusions sur ces plateaux. On confond les Jeux de la francophonie au sommet de la francophonie. Et pourtant, j'avais donné la différence. Jeux de la francophonie, on n'a pas invité le président de la République. Ba président ya bamboka mosusu. Ba invité même pas ba chef ya bagamba na bango. Jeux de la francophonie, on a invité les sportifs et les artistes. Le sportif et les artistes. Bango nde bayaki, eza sommet ya francophonie te pour que baloba non, il y a eu boycott. Boycott elingaki ezala soki baathlète na baartiste bayaki te. Mais ndeko Zulu, nous avons reçu dans notre pays pour une première fois plus de 3000 sportifs et artistes. Nous avons reçu plus de 5000 invités internationaux, toloba te. On a les gens de toutes tendances, plus de 40 pays représentés na mboka na biso. Makambo oyo tomonaka na bacoupe du monde, na bacoupe Afrique, lelo Congo esali yango. Kotalaka cérémonie ya ouverture, ndeko Zulu, lelo complexe elongwe na mitala ya bacongolais. Aujourd'hui, Félix Tshisekedi a réussi à placer la République démocratique du Congo dans l'orbite des grands pays, n'en déplaise aux jaloux, aux haineux, pour que bacritiquer bajeu wana. Aujourd'hui, j'ai même appris, ndeko Zulu, il faut vérifier, qu'il y a quatre athlètes soki ya Niger ou quoi là, bangi babwaka ngunda. Awa. Mais oui, balingi babwaka ngunda. Ah, ezotala. Que Congo ya Congo, tala ndenge donc bazokamwa bapelouse. Mike, ezongisa image oyo. Bazomona tala restaurant oyo ya tata Raphaël, ndeko Zulu. Mais il y a des gens sur ces plateaux qui critiquent ça. Non, je crois que quand on fait la Merci, politique, Trésor on doit Kalala. faire ça aussi avec motema malamu. Voilà. On doit faire ça avec rationalité. Place eza malamu, eza malamu. Place eza mabe, olobi eza mabe. Les Jeux de la francophonie, c'est une réussite et elongoli complexe na kati ya Congolais. Et à cette allure, ndeko Zulu, moi je suis confiant que tokoki ko sikoyo Coupe d'Afrique. Tokoki koorganiser CHAN. Plus loin, soki Tshisekedi aumeli na pouvoir, ne soyez pas surpris que dans ce pays toorganiser Coupe du Monde. Ah, Trésor Kalala. C'est possible. Trésor Kalala. Voilà, organiser par la stade. Fatshi, oyebela, deuxième mandat ye. Oh. Fatshi, oyebela, deuxième mandat ye. Eh. Oyebaki yango te? Oh, ye mama ye. Oh! Stade. Bato balongoli bilamba, bakokola boye likolo, bato balongoli bilamba, bakokola. Merci. Na biso Merci. etongi. Félix Merci. apesi image mosusu na Congo. Il mérite, juste pour les Jeux de la francophonie, moi j'ai dit, il mérite un deuxième mandat. Merci. Avec un monsieur comme ça, asali 10 ans na pouvoir, Non, ne soyez pas surpris que Congo oyo ekomi réellement Allemagne d'Afrique. Merci. C'est une vision. Merci. Il faut aimer ce pays, mes jeunes. Merci. Il faut aimer ce pays. Ela. Aimer ce Tosola. pays. Nabandaki na Jano, naobanda na Arma, nsima na Kebo. Arma, 3 minutes, hein. 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes. Arma, c'est comme si nakoyoka Trésor, bokotisi jeux ya francophonie na bilan na bino. Mais oui. Mais oui. Pourquoi? C'est dans notre bilan. C'est dans notre C'est dans notre bilan. Boye bodiembela biloko. Non, c'est dans notre bilan. Trésor, Arma. Mais tala structure wana ezotikala ti. Alors. Te, natuni question, nakita terre à terre. Voilà. Bainfrastructure wana, baathlète oyo bayaki bakobuka kokoma mike mike, bakatikati wana batie na bagode na bango, to bamamuki oyo na mutu, bavoyage bango, bakie na bango na poto, to bakie bapays africain oyo bayaki. Non, mais etikali maintenant eza patrimoine ya Congo. C'est-à-dire maintenant tokomi un peu olé même sur le plan international. Lelo soki eza na bamikili oyo bakoki kolobela mpe ke bainfrastructure ezali bien identifié mpona bajeux ya dimension internationale, la RDC fera partie de ces nations, fera partie de ces pays. Nde mama moko oza. Et donc eza biloko moko eza te. Eza na maloba, mama moko afandaka na avenue du Stade. Ye mpe nabotama wana na vendi stade. Samedi tokutani Mahamado abi ndeko Zulu, nasali 25 ans, namona nanu minda tata Raphaël epela boye te. Après 25 ans namoni minda tata Raphaël epeli. Nga namona Matonge, nabotami na veni du stade. Tokei, Armand. Alors, ndeko na ngai, le pasteur, pasteur Taboko. Pasteur Taboko, voilà. Essidé. L'estimé pasteur Taboko, que je respecte, nazo respecter peu domaine na ye, domaine religieux même, parce que Denis Lessi pas un pasteur, hein. Bien qu'il banzembo nazo beta likolo, tomoni ba studio tempe ezokendera. N'a pas pasteur. N'a pas pasteur. Godin Poyi pas pasteur. Donc tomona ba mami Chibola, pasteur Godin pas pasteur, abetaka pe sap. Donc eza makambo, eza makambo, mais il faut atikaka na kati ya fond ya makambo oyo tozoloba. Ndeko asali raccordement moko ya mabe. Il faut ndeko ayeba ke l'augmentation du budget n'a rien à voir. Loba na micro. Augmentation ya budget eza ata na lien moko te na makambo oyo ya dépréciation ya dollar to inflation na kati ya domaine économique, to mpe komata ya dollar to mpe kokita ya dollar. Ça n'a rien à voir. J'étais en train tantôt de vouloir expliquer ici que nous sommes un pays à caractère économique extraverti. Ça veut dire à presque 70% tovivaka mingi na babénéfice proportionnel ya baimportation, toexportaka moke. Quand je dis toexportaka moke, ça veut dire nous sommes un pays à faible exportation. Ça veut dire tokoki koproduire awa, mais biloko toproduire eza brut, ebimi libanda, ekei, ekomi industrialisé, parce que nous n'avons pas une économie industrialisée, nous n'avons pas une économie canalisée pour le développement industriel ya mboka na biso. Ezala na domaine minier, ezala na domaine agriculture, ezala na badomaine mosusu. Awa toproduisaka brut, biloko ebimi, ekei. Neti napesa exemple ya pétrole, awa toproduire pétrole, ebimi brut, eke libanda, eke na basociété mosusu to mpe na baconsortium mosusu, bake bafiltre yango, bakei batraite yango, bazongiseli biso awa essence. Toperdre même en terme d'équilibre, même ya redevabilité économique oyo efalaki caisse ya l'État eprofite na mosolo e wana. Ça veut dire c'est une situation qui ne date pas d'aujourd'hui, parce qu'il faudrait rappeler ici que depuis la réalisation na mboka na biso, mboka na biso, économie na biso ekoma économie moko pendant. Quand je dis économie pendante, ça veut dire quoi? Économie moko etelemaka esika moko. Or nous devons produire localement, il faut produire. Tozalaki na plus ou moins 423 entreprises paraétatiques mixtes. Oyo na kati ya 423 entreprises paraétatiques mixtes, tozalaki na presque 123 entreprises paraétatiques mixtes oyo bande komobiliser recette interne mpo na mboka na biso. Alors ça pallie na basituation ndeti ya makambo ya badollar, consort, ainsi de suite. Ntango biso tozoproduire localement te, vous voulez que soki par exemple il y a une crise ou balance etelemi, ou bien soki peut-être bafond monnaie, baplanche à billets ya okota na marché eza mingi te, dans un pays sous-développé comme le nôtre, il faut subir biloko wana. Donc ça veut dire tout simplement que il faut produire localement. Donc omona même sur les marchés, omona baprix ya biloko ekoki kozala prix emati, mais omona ekomata pena ndenge ezomata rapidement te, parce que bandeko bazoloba: «Oh non, ndenge nini dollar ekomi kokita, mais dans marché biloko ezaka ya komata?» C'est ça réellement. Donc ils ont rattrapé biso. Ça veut dire nous devons chercher à produire localement po dépendance ya extérieure wana esila. Soki biso moko biloko na biso, neti Bukanga Lonzo, bato balinga te balanda na matata ponia, mais bango oyo lelo bazoloba dossier Bukanga Lonzo ti lelo ekenda wapi? Moto ogere mbongo ya l'État, plus de soki 250 millions de dollars américains na domaine moko pakala, agriculture, olingi te balandela yo. Amazonga na francophonie. Alors donc sa noki nakende pas. Moko akoki kokota yango te. Alobi ja francophonie ezalaki inopportun. Non, inopportun peut-être mpo na yo, parce que yo olingi na yo Kongo te. Même à Goma, bato bande kolanda ja francophonie, je t'informe. Même à Rutshuru, bato bande kolanda ja francophonie. Tout en état occupé. Mais je t'informe, bato bande kolanda yango. Ça ne veut pas dire que, écoutez, écoutez. Après. Ça ne veut pas, écoutez, à l'époque, lorsqu'il y a eu des menaces à l'Est, soma francophonie s'organisa. Nga kutu naloba c'était une bonne façon, par exemple, ya kovendre mboka na biso sur le plan international. Ça veut dire tout simplement que jeu ya francophonie ememi mpe liloba na biso na monde. C'est pour prouver au monde entier que au Congo, il n'y a pas que le noir. Au Congo, ça ne brille pas toujours. Au Congo, même s'il y a une partie qui brille, nous pouvons travailler, nous pouvons aller de l'avant. Et donc. Soki oza na problème moko boye, soki moto aye kotala yo na ndako, yo kotika na saleté, ozwi bana bauti kola peut-être basalite to kaka, osui bango, opose bango kaka bongo. Soki moto aye oko nini oyo naza problème, non, ce n'est pas ça. Ça, c'est pas raison ya olobaki, eza inopportun. Alors ndeko nga alobi makambo ya bayakala ali foreman bamoseka yo mpe namoni okotaki yango conscient, ainsi de suite. Il fallait ezala badimension. Non, ici y a pas match. La dimension ya ja francophonie eza dimension moko te na organisation oyo esalamaka ya nini, ya boxe ya Ali Foreman. So otali même na modernisation ya ndenge accélération ya makambo ezosalama, organisation, ozomona mwa batactique, tu te rends compte que nous sommes maintenant dans un monde moderne. Non, il fallait Koutou, parce que Belé Balobi que le jeu à francophonie, ezali deuxième grand événement organisé à la République démocratique du Congo après combat à Lina Foreman. Eza eloko mibale oyo ya monene esalami, mais en termes de la dimension de la technicité internationale, en termes ya batactique, ndenge makambo ezokende, ja francophonie eleki oyo combat ya Ali Foreman. Attention, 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 attention. Parce que pas match eleki yango. Mukula, attention. Non, mais je vous dis. En 74, il y avait Ali Foreman. Attention, attention. Attention. Mais moi, mais allez vérifier. Allez vérifier. Quand internet, quand partout, allez vérifier. Évoluons, évoluons. Dans les domaines culturels, dans les domaines sportifs, au monde, sur le plan international actuellement, j'ai francophonie, j'ai moko ya motuya. Et puis, bapays nyonso baorganisaka yango te, bapays mingi bakimaka yango. Ah, sur ce point-là, il faut féliciter Tshisekedi. Bapays mingi bakimaka yango. Parce que ça demande d'abord, en tout cas, une participation active du gouvernement. Esengaka mosolo, esengaka organisation, esengaka sécurité na mboka. Sur ce plan, tolongi yango. Infrastructure. Infrastructure, il faut infrastructure ezala na badimension moko établie sur le plan international. Donc eza blague te, eza loyenge te. Bandeko na biso même ya Canada, moi j'étais en train de suivre sur France 24, excusez moi na cité chez frère na bino, j'ai vu un Canadien, un sportif, un athlète canadien qui se plaignait. Alobi na regretté, c'est vrai, oui. Abi c'est vrai, il y a eu quelques pesanteurs, ça a été tokende tout consort, parce que ndenge ndeko alobi, c'était essentiellement sportif, essentiellement culturel. Bayokosa te mpo na nini baprésident misusu baye te. Nayesaki bino, ça dépend ya disposition protocolaire na bapesanteur politique ya mutu na mutu to ya pays na pays. Mutu nyonso azalaka obligé ya te, policier nyonso azalaka obligé ya te. Ndeko wana aregretter, alobi mais ndenge tomoni, non, ça va, nous félicitons la RDC, ça s'est bien passé. Bandeko na biso mosusu bazalaki wana ya bapays mosusu, on a aimé, mais délégation française, comment yo bayaki te? Jamais okoki. Donc jamais alingaki Macron to Marie Le Pen. J'ai vu Québec hier défiler. Oui. Voilà, merci. Donc c'est une réussite pour Armand Mukulu et le jeu de la francophonie. Et vous avez pas de ndeko eloko alobi, pardon ndeko Zupa. 30 secondes, nakele pas Charmant. Tshisekedi alobi, président Tshisekedi ole ya kokende kobeta, tout d'abord akosaki Luvunu, amekusa beto Luvunu, tokangaki ye Luvunu, akosi yo, abeti 21 tour. Bolobaka vérité, oza pasteur, tilobaka vérité. Alors alobi président Tshisekedi falaki abeta batour peut-être na Est pe na banda. Azalaki da na Est. Président Tshisekedi azali na Est et puis le président de la République, le président de la République tel que tu le vois là, à cause ya ana Congo, à cause ya libanda, mais il a le contrôle général de la République. C'est un président Merci de la Armand, République. merci. C'est pas Alors, un peuple lambda. il y a un téléspectateur. Jeannot, quelque tu prends part la parole. maîtrise en mboka te, non. Merci. Jeannot, tu prends la parole. Il y a un téléspectateur, il s'appelle Cédric Okito. Azona na biso alobi boye. Bonjour Ndeko Zulu. Les loisirs fait partie des prérogatives de l'État qui doit toujours les faire pour divertir la population. Jeannot doit savoir que le jeu de la francophonie est une réussite, nonobstant l'absence des pays qui viennent de citer. Non mais ndeko Zulu, c'est d'abord eza point de vue ya ndeko na biso wana. Oyebi, nauti kolanda baargumentaire na kati ya plateau awa, mais ce que je comprends, lelo Arma aza kotoka mpo na nini? Ozotoka. Ah, ndeko Zulu, oyebi nini? Nga toki te. C'est la conséquence ya kosala transhumance kaka na kati ya union sacrée. C'est ça la conséquence yango. Bon, ta makambo oyo. Donc il fait une transhumance na parti oyo, na kati ya parti, kaka na kati ya union sacrée. E baza ebele, azaka ye moko te, baza ebele bazosala batranshumance na kati ya union sacrée. C'est tout à fait normal que non, na niveau na ye, jeune lokola ye, acontinue na logique wana. Mais naoki makambo ebele awa, aza koinsiste: oh non, voilà, le chef de l'État aza garant des institutions. Oui, ça, c'est du point de vue constitutionnel. Mais d'abord, on dit ça ici, le chef de l'État, il est garant des institutions. Ezala mpe na Rutshuru, non? Ezala mpe na Masisi, ezala mpe te na Grand awa, ozo comprendre? Ezala mpe na Kibumba, là où il y a pas le garant des institutions, là où le chef de l'État, il est absent. Pendant que na Kibumba, aujourd'hui il y a plus frontière entre le Congo et le Rwanda, les M23 va continuer ko harmoniser administration na ye. Tala, la semaine passée, tu as même vu les communiqués ya M23 aza kobenga basina mpona kopréparer rentrée scolaire. Yo yebi eloko wana te. Soit ce n'est pas le garant des institutions. Le garant des institutions, quand lorsqu'il y a un pouvoir, perte de pouvoir d'achat, là on ne voit pas le garant des institutions. Quand il y a eu assassinat chez Libéao, justice, évolution ezobana te, toujours comme révélation de part et d'autre, là il n'y a pas garant des institutions. Quand lorsque Bakongolais baza divisé, makambo ya fraude électorale oyo okani baza kopréparer yango na faveur na ye, là il n'y a pas garant des Asali raccordement. Donc ozo comprendre makambo te na plateau, ozobona garant des institutions. Préparez-vous pour les élections, messieurs. Tika bafofu ya wana. Institution, il n'a pas l'état mpona koréfléchir. Omonaki image ndeko Zulu, botiango awa. Mike Kamoka aza nango, no? Jeune fille ozalaki violé par les M23, après akufi. Est ce kotiango awa te? Bakotiango awa te, bapeuple amona yango. Donc mpona kolakisa oke nango, ndeko Zulu, comme na émission, na début émission awa ke non, mais c'est Tshisekedi Tshilombo azalaki totalement porté par J ya francophonie wana, parce que napesi yo exemple, ezali pate, ezali nango clair. Dernier chef francophonie ezalaki na Côte d'Ivoire, totikala komona Alassane Ouattara modèle wana te, parce que oyo ya biso, le président ya République na biso, priorité na ye ezalaka kaka na bajouissance, na biloko ya ndenge wana. C'est normal, eloko bavisibilité wana kaka ezosala ballusion. De Bozulu, faut na répondre la question. Non, à l'époque ezalaki effigie ya Kabila. Mais écoutez, la différence biso na bino eza nini? Quand hier, est ce que omona, otikala omona photo ya mama Olive Lembe Kabila na stade des Martyrs? Ozomona ngo deya? Bona apekisaki ya. Sous les, s'il vous plaît. Pendant 18 ans Kabila baorganiser, tosala basommet ebele, otikala omona taye batia ndenge wana ke un chroniqueur aboka libanga, parce que eza modèle na bango te, ozo comprendre? Mais avec ce régime, eza omoni, eza basigne, eza ata kobombi yango, eza basigne ke non, ce régime, modèle na bango eza yango wana. Héritier abwaka mama Olive malamu. S'il vous plaît, s'il vous plaît, reprise. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Okosa kino. Na kati ya jeu de francophonie, ndeko Zulu, pendant il y a des questions encore oyo eza kodiviser les Congolais, mais tala tous les musiciens oyo baza baressortissant Kasai, mpona bango c'est encore une occasion, ozomona, mpona komatérialiser davantage le culte ya Tshilombo. Est ce que c'est normal? Ferre aza muta Kasai. Est ce que na bato bakoma suivez la Ferre amuta Kasai, Fally amuta Kasai. Non, s'il vous plaît. Oh, non, mais il faut pas la télévision. Kala va répondre. Parce que c'était le nom de Fally. Est-ce que parmi Ferre, c'est un Mukongo, Fally amuta ya conseil bien. Critère ezali. J'ai l'ouverture ya Fako, il fallait atanga Tshilombo te. Oh. Ntango Fally yemba, atikala komona Tshilombo te. Oh. Et mpona bango eza bayi incident bandai we loko aza président directeur wana et d'autres personnes, mpona bango il fallait sanctionner Fally Ipupa. Fally ayemba nzembo. Parce que mpona bango il fallait tout le monde. Fally asala playback, ayembaki te. Et Tshilombo, finalement on est dans quelle? Fally asalaki playback, ayembaki te. République démocratique du Congo, toza na république ya dictature ya UDPS te, non. Et je comprends, balobaka non, mwana ya dictateur akozalaka na dictateur, azalaka dictateur, mais basini yango te, liboso basini yango oyo azoloba. Bazalaki na plateau, babi o non, na stade des Martyrs bazoyemba Fally nani, Fatshi yebela deuxième mandat. Mais écoutez, ndenge tobroso situation ya mboka pendant ce temps ici, parce que francophonie ezalaki eloko francofête, bandobolisi yango kobina, esika kobina oyo journaliste pe balobaka babinaka kaka, c'était encore une occasion. Mais tala, balobi oyo non, Fatshi deuxième, quel deuxième mandat liboso, pendant que les mêmes Congolais balobi oyo baengage 10 millions de Congolais, baengage yango wapi? Parce que d'abord, question ba restaurateur. 10 000. 10 000. Non, s'il vous plaît. 10 millions. Balobi non, c'est démontré de, parce que la fois passée, émission d'émission que non, même les restaurateurs wana, ce sont des sujets français. Siko 10 000 Congolais basui misala yango wapi? Basui misala yango wapi? Suivant de quel contrat? Parce que ce sont des organisations sportives esalamaka. Moi, j'ai même les sœurs, j'ai même les sœurs qui ont travaillé là-bas. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Mpona kolakisa que non, sanko kadioshe maso. Bana motema te. Baza koyemba omande deuxième mandat ya nini? Bato omonaki mo échantillon wana liboso, il y a eu ndenge nayoki eza nini, l'UDPS. Bato na bato ya Union sacrée à travers baligue des jeunes. Barecrute quelques jeunes désœuvrés. Ozo comprendre? Est ce que oyebi na rencontre ya Papa, rencontre ya Papa na stade Martyrs avec les jeunes catholiques, bajeune bayebaka mpo na président de l'Union sacrée, il fallait koluka n'importe quelle occasion, moyennant mbongo ya l'État, basala réplique wana stade Martyrs. Or, c'est connu que non, les vrais Congolais aujourd'hui, façon ya Bila Tshisekedi, n'importe quel Congolais a voté Tshisekedi. Même ici, Tshisekedi Tshilombo, aza l'espoir. Ya Kadima, aza l'espoir. Ya Kamuleta, aza l'espoir que non. Structure Donc la francophonie pour Jeannot. Structure une réussite. Bakolekisa ye. Ndeko Zulu. Le jeu de la francophonie. Une réussite ou bien un échec. Na brosso situation que non. Oui, conclusion. Pas une réussite. C'était. Ezalaki une occasion oyo régime oyo ayaki mpo na ye korenforcer jouissance na ye, visibilité ya titre de personnalité. C'est ce que le Congo doit retenir, ndeko Zulu. C'est très clair et c'est clair que monika semaine oyo tokoyoka avant tokoma samedi, okoyoka d'autres ba révélation. Okoki kaka ya francophonie, makambo etali na bawambongo. Les gens oublient que même la France, comment il s'appelle, l'OIF, était que soutien organisationnel, il a contribué. Mais awa baza kondi bazoloba yango te. Ozokoba bokoyoka na nsima ke non, bamote kobima ya awa ya mboka. Merci Jeannot Lopepe. Que non, peuple congolais, il y a d'autres priorités ozali très important, parce que na kati ya constitution, le président de la République azali censé ya koprotéger l'intégrité territoriale. Mais avec Tshisekedi Ozulu, on ne sent pas. L'M23 azo continuer, EAC on n'en parle plus. Bah, tous les trucs baya na mboka biso na bazo contrôler l'est du pays. Okobata sur Zulu. Merci. Pour la distraction, pour la que non, Tshisekedi Tshilombo azalaki na place na ye te. Il a oublié ba mission régalienne à l'État à cause ya jeu wana. La voilà. Ba chemise, paquet, c'est ça Tshisekedi. Merci Trésor Kalala. Fatshi a oublié ba responsabilité ya l'État, il était emporté par le jeu. Ndeko Zulu, il faut tolinga mboka na biso. Nous devons aimer ce pays, ndeko Zulu. Il faut tolinga mboka na biso. Entendre nos amis. Tu ne sens même pas que c'est l'opposition. C'est un conglomérat de haineux. Ba haineux, bato ya mitema mabe basangani po babundisa mboka, ndeko Zulu. Un jeune normal. Un jeune normal. Un jeune normal ne peut pas être opposant de Félix Tshisekedi. Un jeune normal. Un jeune. Soki bocontinue boye, je vais désannoncer l'émission. Ndeko Zulu. Trésor. Comprendre que mamuzo eza osango na nko. S'il te plaît. Il a dérangé parce qu'ils ont déjà parlé. S'il te plaît. Jeune normal. Jeune normal. Nathan ya Tshisekedi oyo, il ne peut pas s'opposer à Tshisekedi. Bon, on peut accepter que vous puissiez attaquer Tshisekedi sur le plan, je sais pas, politique, économique et tout. Il peut y avoir un débat sur ça. Mais makambo spécialement la thématique, il y a les lonettes, il y a francophonie. On ne peut pas dire sur un aussi grand plateau que c'est un échec. Mais c'est ça qui démontre motema mabe na bino. C'est ça qui démontre votre haine. Quand un soi-disant pasteur akoki koloba haut et fort que bah, jeu wana, c'est une distraction, il ne fallait pas ezala. Alors c'est les gens qui vivent ya sport wana, bango bako vivre ndenge nini? Ils vont vivre comment? Parce que toi, ce sont des jeux, mais pour bango, c'est une profession. Et pour, voilà. Et pour diriger, il faut aimer mboka. Boti kopesa awa même comment classification ya bato bazwaki ba médaille et consort. Écoutez, c'est pour la première fois dans ces pays que tu participer na ba jeu boye, tu remporté près de 40 médailles. C'est pour la première fois Congo epesa na mboka na ye ba athlète bapesa biso 34 médailles. Donc il y a eu réussite, et même sur le plan organisationnel et même sur le plan participation, donc prestation. Il y a artiste na biso et il y a sportif na biso. Nous avons eu plus de 34 médailles. Ce sont des choses qui vont encourager. Et ça, na bamboka misusu lelo bazotanga yango par rapport notamment pe ya basport, lokola ba Brésil, lokola ba Argentine. Aujourd'hui aussi, on peut citer la République démocratique du Congo. Donc il faut applaudir. Quand c'est rouge, c'est rouge. Quand c'est noir, tu dis que c'est noir. Ceux qui vont bien Simbaki. Soki esimbaki to mpe esimbaki te, makambo oyo eza makambo ya majorité to opposition te. Il faut pas tout politiser. Makambo oyo erassemble Bacongolais nyonso. Biso so tomoni même bandeko ya bapays étranger bamoni ke eloko wana esimbi, était bien organisé. On n'a pas reçu des incidents. Non. On a logé plus de 1000 personnes ici, plus de 3000 sportifs. La presse étrangère, la sécurité était là, la nourriture était là, les logements étaient là, pas d'incident. Mais dites merci, c'est votre pays qui gagne. Tu perds quoi quand tu dis que ton pays a bien fait les choses? Ou c'est seulement parce qu'il y a Tshilombo là-bas? Donc moi, je crois que nous devons aimer notre pays. Ndeko Zulu, nayoki awa ba na argument te, bazo kota na ba recours frauduleux et tout, parce qu'ils n'ont pas d'argument sur jeu francophonie. Ils vous parlent de l'économie et consort. Nalingi na placer wana. Là, je me rallie intégralement à ce que ndeko ma autaki koloba awa. Makambo ya dollar, c'est un problème ya production interne. Mais regardez comment Tshisekedi trouve le pouvoir. Regardez comment Tshisekedi trouve le pouvoir. Ndeko Zulu azui, Ndeko Kabila azui, plutôt Ndeko Tshisekedi azui pouvoir na mboka oyo, toza même pas na bateau de pêche. Toza même pas na raffinerie ya pétrole. Toza même pas na minoterie. Toza likambo ya francophonie, toza na likambo ya francophonie. Francophonie, s'il te plaît. Basalaki baraccordement frauduleux. Yo tika. Non. Yo tika bango. Nazobalayer argumentaire. Zonga na francophonie, s'il te. Pas percer la tête du Congolais, bazo manipuler opinion. Mais regardez, pour que tobanda produire à l'interne, Félix Tshisekedi, aujourd'hui, nous avons une raffinerie à cobalt. Tout ça, ça va influer dans la production interne. Aujourd'hui, au Katanga, Lubumbashi, il y a une usine menée à fabrication à bas câble. Aujourd'hui, Kanyama Kasese, les noms est l'ennemi. Aujourd'hui, nous avons une raffinerie, il y a or. Tout ça, c'est pour privilégier production à l'interne pour que l'économie na biso esala nini? Emata. Je ne vais pas m'attarder sur ça. Recule par rapport à jeu de la francophonie. J'ai entendu un monsieur ici dire non, Félix Tshisekedi, garde n'a rapproché, et ça même la sécurité. Sécurité. Bazotika bajoueur camerounais bakosimba ye, babimisa mpe bafoto, batelefone mpona. Oui, Tshisekedi n'a rien à craindre. Il est en sécurité au milieu de sa population. Il est au milieu des saints. Bazo vivre la nostalgie. Bazo bandeke Kabila bandaki ko banga. Parce que ça qui mabe ebele na mboko oyo, il avait peur d'affronter la population, bako sala ye mabe. C'est un président aimé. Il peut être même dans la foule. Il peut s'embrasser avec ses compatriotes. Il n'y a pas de problème dans sala ye mabe aza te. Et pour finir, on me dit ici, non, Tshisekedi, ça visibilité, exagération à visibilité. Écoutez, moi, j'aurais voulu que. Ah, ça va, tout est même à. Très bien. Il est venu quelques jours, mais moi, pour moi, il devait être là même tous les jours. Pourquoi? Parce que eza eloko ya sali etomboli mboka na biso. On est en train de comparer Félix Tshisekedi à Ouattara. Non, Ouattara qui n'a kaka jour ya fermeture ou ya ouverture, mais pourquoi Tshisekedi part là-bas tous les jours? Ouattara n'est pas à comparer avec Tshisekedi. Tshisekedi, c'est un président proche de sa population. Tshisekedi, c'est un président aimé par son peuple. Tshisekedi, c'est un président qui aime communier avec sa population. Merci, Trésor. Et sa population aime aussi communier avec lui. Donc il ne faut pas mélanger les choses ici. Tshisekedi a donné un bon coup de maître. Bajo ya francophonie oyo, ça restera dans les annales de ce pays qui lui un président Félix Tshisekedi qui organisait les jeux Merci. de la francophonie. Trésor Kalala. Mboka na biso, na Merci. Chike international. Ce n'est pas facile d'arrêter des bajoueurs bana vitesse boya na Santiago Bernabéu. Alors passez taboko. Trésor autolo bango wa FC Jano. Ekosala bino nini so bolobi ke RDC esali makambo kitoko mpona baja francophonie? Ekekute bino quoi? Même Fayulu, même Fayulu alongolo mpe na incident te. Kabila azolanda jeu ya francophonie na Kinga Kati. Merci. Azonga zape atie RTNC, azolanda Merci, yango. Trésor. Azolanda yango. Merci. Et puis basepeli. Merci, Trésor. Nous sommes au média. Et puis basepeli. Merci, Trésor. Mike kanga micro, Trésor. Tokei tata. Oh, troisième fois, ozwa maloba biso mpe Ah. Boye. Oui. Lorsqu'on prend le pouvoir, les rôles d'un gouvernement, parmi les rôles d'un gouvernement notamment, c'est corriger les erreurs du passé. Mais il faut pas les caractères dans le plateau. Mais yango wana tata Raphaël ezalaki. S'il te plaît, s'il te plaît, Trésor. Zela. C'est notre- Pas ça, oza na olobi c'est corriger. Corriger les erreurs du passé. Zela, je vais te relancer. Et c'est cette tata Raphaël. Ezali bon. Ezalaki bongo. Merci de En âme et conscience. permettre. Toko kokosa te. Pardon, s'il te plaît. C'est moi qui pose les questions. Qu'il Ok. réponde. Ndeko, tozali, certes je suis pas expert, toza la différence entre construire et réhabiliter. L'administration publique. Na Même pas l'administration, même na ndako boye, ndeko Zulu, soki okoti na ndako ya bato, okotia langi te, okobongisama baluminaire te. Je veux bien, mais la personne qui était là, mpo na nini atiaki langi te? Bon, elimbisa ndeko Zulu, naza na makambo ezomemanga na terrain wana. Alobi boye, oyo azalaki wana, moi je pas nasala badébat wana ya terre à terre, eke biso na bango namona même ndeko Biki tosala nzembo awa, tokolia bana te. Mais Kabila abimisa balabala nde badébat nazolinga kokota te. Mais Kabila abimisa baboulevard awa, il a même conçu, parce que bakende boulevard ezali moke, il a conçu comme espace wana ezalaka te. C'est une Mais ntango moto ali koréhabilité, c'est-à-dire nzelo ezalaki, basopi mwa mabanga, baplateau, est-ce que ça c'est construit? Sikoyo mpona kopeindre, kotalande, kotia couleur wana, olobi mais c'est normal, même bapesi mosala ngo arrêta, soki okomi batiaka langue. Zela. Wana ezali grave te soki asali yango. Zela, Zela, non, laisse-moi de temps. Na stade de Martyrs, gymnase mosusu, ça a été construit. Sikoyo na korépondre yango na sisa na korépondre sikoyo na makambo oyo auti koloba. Ya liboso na bino, notamment, c'est corriger les erreurs du passé, deux éléments, et préserver des acquis du régime passé ou du système passé. Trois éléments, c'est imprimer la nouvelle donne, c'est-à-dire boya kosala eloko ya sika ezalaki te. Nde makambo etali ya réhabilitation, omoni bacomplexe sportif wana, ezala babâtiment lokola ya bâtiment administratif, universitaire, tout ça, il y a des comités de gestion qui sont là e mbongo efutamaka, eza bastade ezoka bakabula eselesu, bazofutaka bambongo kuna. Mbongo wana eza mpo bato batia ya poche te, ezali mpona mpona maintenance, eza bongo te. Sikoyo soki moto azalaki eli, entre guillemets, nazoloba makambo oyo kolene olobaki te, arrangement po toboyaki makili etanga, nazoloba ke moto azali eli, il a un programme. Ndeko Zulu, yaki ni francophonie, hein. Oh, Moi, Trésor, vous m'avez Trésor, recadré. Trésor, s'il te Oui, plaît, Trésor, s'il te plaît, s'il te plaît. S'il te plaît, Trésor. Makambo programme ti manda esili boye, ata na secteur moko de asali te, juste mpona koréhabilité bahomme, kobongisa, kotia malangi, obike bilan eza positif. Je sais pas soki ngai naza mayele te. Est ce que na kati ya programme ndeko Félix, soki baye benga bango bayelo programme ndeko Félix mpo bakoréhabilité, même en plus na système tozali nango, ndeko, système tozali nango oyo bazobenga nini, la loi sur la libre administration, c'est-à-dire baentité décentralisée ezali eza na autonomie de gestion nango. Ndeko, même gouverneur akobongisa banzela na ye, akobongisa babâtiment na ye, mais le chef de l'État baza kozila ye na bagrand travaux, c'est-à-dire par exemple korelier Congo de nord, sud, est na voie de communication. Mais il y a le programme de 145 territoires. Nayebi so manda etikali 3 mois. Sikoyo na 140 awa mpe Kinshasa mpe omoni bacommune na bamilieu rekinde, babenga yango nini, bacommune, babenga yango baterritoire. Sikoyo bisanga bato baterritoire toza nango awa, 24 territoire, basali nini? Bande baolanda biso na Kimbanseke, baolanda biso na Kiseso, basali nini? Kolanda bato lokuta wana te. Tikala zonga na makambo bandeko balobi awa, parce que ngai, certes je suis pas intelligent, mais moi mayelo nalekaka ata l'école primaire, nayebi ke badiscipline okoti kotanga, badifférentes discipline okoti kotanga, sport, musique. Ndeko Zulu, il y a des ministères tutelles oyo ezali censé ya kogérer makambo wana. Elingi kobake dans un gouvernement sérieux, gouvernement ekotia mbongo na chaque ministère wana mpo akoka koentretenir to mpe kofaire avancer secteur na ye. Alors mpona mayele oyo ndeko na ngai azali nango, nayebi eloko ezosala eza ivresse du pouvoir. Abosana mayele, papa na mama afutelaka ye mbongo na classe atanga. Alobi ndenge jeu ya francophonie esalemi, sport na Kongo ebongi, musique na Kongo ebongi. Ça, c'est quelle bassesse ya raisonnement? Au sport mpo ebonga na badomaine badini, il faut chaque ministère Non, ye ata na parole na ye nano. Baministère wana mpo ezala bamisala moko ezali pérenne, c'est-à-dire ezali ya libela. Yebisanga moto azosala sport par exemple na Bokatola, oyo azosala Bokungu-Ikela, oyo azosala na Lodja, lokola baréhabilité mwa espace awa na Martyrs, akozwa afuti avion aye kosala entraînement awa. Ça, c'est quel raisonnement? C'est-à-dire le ministère ya sport, il faut à travailler sur toutes les l'étendue ya Congo na domaine ya sport, esika c'est-à-dire na Congo mobimba, parce qu'il y a un ministre ya sport national et provincial. Ndenge nauti kobaki, baentité décentralisée bakotia mbongo na domaine pour que badifférentes discipline wana esali et avance. Mais soki batongi baréhabilité, tata Rafael alobi Congo mema makambo sport ebongi, ça, c'est quel raisonnement? Ça, c'est quel raisonnement? Mais bato tu balongotela ba 26 province basala baentraînement awa. En plus ake lisusu plus loin, alobi bapesi 10 000 emplois. Okolasala koya ayelo émission nsima ye corona basigné et mensuellement bakofuta bango combien? Nga na image naza nango, nayebi soki nga nazalaki makambo ati batindi nga image. Bato bazolela, bafuti bango te, bazobenga na bango. Ngai namoni ye par rapport balofuta bango combien. Babengi bamisuku président comme ndeko Zakari alekaki na émission ya confrère mosu, alobi ke babénévolat, bapatri muya ya bato te ya gouvernement, bafere bazwi bacachet na bango, mais bacongolais mosusu bakizengi na bénévolat, bango bafuta eloko te, bango wana baza kolela. Ça, c'est pas moi, j'ai suivi à la télévision comme tout le monde. Abi bapesi nini, nayebi te, nayebi te. Bon, sikoyo ntango dans quel secteur? Na secteur ka ya ministère ya sport nde 10 000, na ministère ya culture ka nde 10 000 wana. Ndeko, soki batangisaki yo, nayebi te, parce que ozolinga okenda France nde ozosala makambo wana mpo ke mama na yoka kuna bia ye vraiment ozokimisa biso mingi. Linga mboka na yo, tu as tobike un eza pasteur. Pour terminer, il a fallu me rencontrer. Je vous en prie, il fallait me rencontrer. Azoloba bi pas voir aller la mort bonza. Moi, je ne fais pas du pastorat et un poste. Permettez moi nazo sisa bozo. L'apôtre Paul prêchait la parole de Dieu, mais il travaillait. Ça dit, je peux partir à l'église, je prêche la parole, mais je travaille, c'est pas un péché. Et moi, dans mon église, je ne fais pas ça. Merci, pasteur. Merci, merci. Merci. Ndeko na ngai, nasukisa eloko ya suka. M23 auti kolégaliser et officialiser administration barwandais. Mboka ekei, mboka ekei, bato baza kosepela mpo batondisi marti, bapesi bato mbongo, bayela bamarti nde bakanisi ke deuxième mandat. Ndeko, détrompez-vous, Kabila pasala bamanda awa, aparo atondisa bastade awa. Ndeko sola, ndeko ezalaki ko Kabila kutu amema biso, tokende meme tozoli chaine mbula mibale, bato batonda nga kutu ferode ya Kabila. Ata soki tokoki kokotela bacontradiction na biso na politique, mais namona ntango toganye chaine, bato batambola bitakala. Ndeko, na mboka oyo bato basepela, babimela Kabila. Merci. Na baélection azwaki nini? Yo kasi bakomona bazoba mpo tondisi bato na stade nde bake kovote. Merci. Lokola bamokulu lobi okumisi Kabila banda tokoti mpoka, lelo komi moto. Merci. Depuis quand osoutenir Félix? Ere Félix azotelenganaka na 2018 awa, bisi bambongo okuta koya kobata campagne ezalaki te, yo ozali kofinga ya. Merci. Nzambe alimbisa bino. Merci. Alors, tout à la quelques messages. Soki mutu aza na matanga kasi asepeli na ye, akende feti. Soki olandi bapoliticien, tokosala so programme na Canal Kin te. Soki moto aza na matanga kasi asepeli na ye, akende feti, foti ya nani? Yebisa Jano atika opposition ya motema mabe, akokonda pamba. Trésor, mais Jano aza monene, bozwa ye gros plan ko. Ndenge bozosepela mpo na francophonie, boyeba ke mobondo mobondo batumi mboka mobimba ya kinzono. Voilà. Banda lobi mpe bato bakufi makasi. Kuna chef d'État okende. Okina moto akomi, tolingi toyeba. Kuna okende. Jeu ya francophonie ebimisi mbongo boni na mboka mpe ekotisi combien? Toyeba en terme ya mbongo. Richard, bon, tolingi toyeba mosala ya ministre ya sport eza nini, mpo tomoni contrôle ya basite mpe remise ya batrophée kaka président. Nyonso wana kaka mpo na bilan. Honoré Lulendo depuis Suède. Trésor aloba bosolo, lokola biso awa na Suède, bainfrastructure wana ezali nde baekole mpo na bana. Biso toza baagent oyo tosalaki na tata Raphaël mpe na Martyr, banda tosilisa mosala, ça fait 4 mois tozofutama te. Awa francophonie esili, Félicitations, tokosala bravo. nini? Toza au nombre de 47. Biso toleli kaka sécurité ya protocole ya président eza mpenza ya malonga te, mpo bajoueur bazosimba président mpe bazosala baselfie. Donc joueur aye, oh là là, joueur aye na phone na poche mpe abimisi yango na pete mpe azwi photo. Ebongo soki ezalaki eloko ya mabe, ezanga tito mpo na biso tozwa bainfrastructure ya malonga. Mpo na biso tozwa bainfrastructure ya malonga mpo na mboka, ifale kaka jeu ya francophonie. Donc tosi tosalisa yango mbula nyonso mpo mboka ebonga. Alors nazongeli communiqué de presse. La direction de Canal Kin Télévision est surprise d'apprendre qu'un article publié concernant le docteur Denis Mukwege sur le compte Facebook La Voix de la RDC lui soit attribué. Canal Kin Télévision s'est dit aucunement concerné par cet article à contenu immonde à l'endroit d'un prix Nobel de la paix et dont l'auteur et les liens apparaissent clairement. Canal Kin Télévision est indigné par ce genre de manipulation qui est de nature à toucher à des personnalités qui méritent de la nation pour des raisons inavouées et se réserve le droit de poursuite contre toute personne mêlée dans ce genre. De deux marches faites à Kinshasa le 6 août 2023. José Adolphe Voto, directeur général. Soki nalandi bapoliticien, Isa Isalongo okoleka te na Kin Matin. Merci na ndenge bosalaki te. Pasteur alobi trois fois. Esili, émission esili. La télévision, c'est le temps. Pasteur alobi trois fois. Alobi deux fois. Première fois, nyonso bolobaki mbote, nyonso bozwi. Papa, ici c'est la télévision Canal Kin eza télévision. Après moi, Isa Isalongo, Kin Matin, c'est parti.